Liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba Olenkumu mawe janangila akonga mongali chemaunga mbunga pe na bakota nyoso ya nguya oyo bakoko na biso atikela kibiso nzela na biso ya lobiko ya tango nyoso butupe na moyi solo se solo mukolo mwa lelo ezali mukolo esengo bomo mesano Mukolo ya kokumisa nzakomba pe kotombwa lokumu ya bakoko na biso banyoko ya makitango molai pona kolukira biso lobiko ya libela na libela. Kasi mukolo lelo ezali journée sacrée divine de l'homme noir. Mukolo oyo tokumisaka bakoko. Pamba te tolobi na mukolo lelo nde bakoko nyonso ya biso loposo moindo ya Afrika mobimba. O baselaki divinité basanganaka nde journée lelo pona ko renforcer biso ba énergie. À travers chaque jour, il faut que jour na bango par rapport à l'administration spirituelle bantou. Ça veut dire que tu as l'administration, tu as l'administration, parce que tu as l'injustice, tu as l'administration la Bible, l'administration spirituelle, tu as l'administration européenne. Et africain, tu as l'administration, tu as l'administration, tu as l'administration, tu as l'administration, tu as kimbangu akataki deja misisa ya badongola meso. Ça veut dire na minute yo bazali suna makasi ya koya oboma biso te. Yango tozo beta bango ba fimbu tozo ko exposele bango vérité likolo ya mesa ezoko lembisa bango. Kasi bazo mona biso bazo luka ndenge nyonso ya ko atteindre biso pona basa biso mabe kasi bazo tozo ko disparaître. Ça veut dire bazo jwa biso te bako répectorer biso mais par après ton bossa organisation pour bayo luka biso pona osa biso mabe tozo limwa. C'est que bakoko bazo bomba biso parce que bazo zela temps oyo kokoka ndenge bazo ko rempli biso na ba énergie autre ko bundela bitumba ya suka na ngonga mukie o etikali pe ezali koya mukola lelo tozo lobela livre na biso ya alphabet na chikongo l'alphabet congolais purement africain qui a 23 lettres alphabétiques mais ya moto banda manaka na biso parce que biso lobaye ke makambu oko mangela tiki tokotambu sango na mikanda à travers ba principe na ba caractère ça veut dire messager nyonsu oyo ezalovana kina ko mangongeli esengelo ye ba principe na caractère makambu tu oko mangela tiki parce que eza na ba professeur o bazoko kengela makambu onyonsu batiki oya kotambu na ngona erreur akobandela classe tope akota ba recyclage c'est que recyclage ezali pona mutu nyonsu oye ko lagi malamu te mais awa tozo ko bongisa nde makambu nyonsu eza na ordre ya fonctionnement des programmes pona mutu mwindu nyonsu a bénéficier ngo na logique eza ya bandambu ndambu te parce que batikeli biso alphabet batikeli biso il faut toye ba principe na caractère nango il faut toye ba mode d'utilisation nango il faut toye ba fréquence numérique ya biso batu mwindu zo fonctionner na ba chiffre combien donc ba makambu nyonsu wana yango toye na ba livre nde tolobaye ke 444,000 livres de l'homme noir babengi cahier de charge et qu'on s'exprimer pe et qu'on battre record na toute étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés parce que jusqu'à présent mutu mwindu azana livreté kasi le 10 septembre oyo to lancé 101e édition ya fête ya mvuluzi kimbangu babengi yango la fête ya détermination du parcours to pe la fête ya détermination ya continuité des programmes Elingo bage mvuluzi kimbangu azali koko na biso oyo azali molimo ya nguya tope molimo ya koko yebandela mokili esali incarnation na kati ya biso loposo moindo pona koya kotalisa biso makambu nyonso ya vie na biso ndenge nye koleka ne bandeli kino suka ya mulongo c'est que mvuluzi kimbangu nde mutanyo kwa maki pona loposo moindo pe a determina ki parcours tokosala na mukolo ya le 10 septembre 1921 kuna na mbanza sanda mvuluzi kimbangu alobaki atikaki prophétie na prophétie wana alobaki bana bakopanzana bakokende na trafic influence ya kwanvie baninga pona kolanda Europe kasi tango bakokoma kuna bakozwa mayele pe ya mundele te kasi observation de vision oyo bango bakosala bakoya kokomprendre esika pasi na bango ewutaka nde bakokanga bisaka bakozonga bakoya kovandela siko bavaler ya Congo
nde toko kabwana ba mindele toko sala mibeko ya sika oye bando ko interdit ba mindele avaba zo produit na biso esengeli ba somba yango tope ba zo yango na mibeko yanga na yo parce que ndenge bazo zo lelo bazo ko mate ba gouvernement nyosu ya toute l'Afrique e ba minere za ko kende biloko za ko kende mais soto tali Europe mobimba ba zone minière e ya ba français mona na raté po e en Afrique. Ba zone minière, y a ba Canadien mon en a raté, po y a en Afrique. Ba zone minière, y a ba Américain mon en a raté, po y a en Afrique. Ba zone minière, y a ba Chinois mon en a raté, po y a en Afrique. Mais monde entier ba vandelinde ma belé nanga na yope ba zo ko exploiter biloko nyonso. Donc so ki to tie discipline te, to pe to beti bango te po na zo sa bango na sima ba landa programme, elingo ba ke ba ko piller biloko nyonso tout, ba na na biso ba zo ko ya to ba génération ko ya sima écoute loko mon côté. Yangwana kimbanga tindi biso to chasko mundelu to prepare bitumba ya suka oyo to kobiki sa Congo momba to kobiki sa na ba gouvernement parce que écriture oyo ekokota na ministère ya enseignement ya Afrique mobimba po ba enseignement nyosu bazoko pesa kuna ezoko bebisa bongo ya bana mboka bazotangisa batu enseignement européen mais batu to baotanga enseignement européen so basilisi ba yekoli ba na mboko nonozo ba yekoli ba Mésopotamie metan ba rosilisa bakomi ko telengana ba papier ba diplôme pona nini po enseignement ezali triqué nzoka chinois tanga enseignement na européen tanga enseignement na le contraire tout monde entier bazo tanga ba enseignement ya Congo pe Afrique pona ba yaka ko exploiter biso so ba sisi ba étude na bango nde biso do vandi na kati Afrique eza na groupe ba européen o ba yeko la mboka na biso bazo yeko la fleuve bazo yeko la sema belé bazo yeko la partout mais yo mwana Congo ba tchona distraction oze la yezu akoya tobi yezu c'est un dessin animé yezu autika la omona na te parce que azalaka te bato bazo ko lota yezu to okuta na bango na film wa kekele po bala tsabi so yezu nini oyo bande ko lota yezu ba témoin de Jéhovah akufa na poto yezu ya catholique akufa na croix. Parce que Yezu nini oyo africain ozo betela tolo to pe Yezu oyo zo lota donc ezali démagogie makamola nyosu ya mwana ezo loka mboka donc batu bako bunda batu a politique bako bunda dégage Rwanda énergie ko sila parce que ya mwana te mte ko bik samboka gouvernement ezo bunda ezo bimisa bambongo pona wo luka ndeni bako attraper retard ya technologie pona bazwa ba machine oyo bandolamba ba minere e ya na ba pays africain mundela ope sabino ngote parce que za ba secret na ye o ya tie on a agir à Kabiso de façon avant binobo fonctionner il faut boyer des panaye pour y avoir produit na bino à quelque chose la première tête que la bino va pièce et en biso ce que tu boyer politique ou na biso à ce que tu joues au bunda bitumba ya vie sociale ya ba congolais ni surtout pas africain ni onso qui m'a rappelé biso nguya toyer pour tobi qui s'amboka tobi qui sa Afrika mobimba de façon to kenge la suko biloko nyonso ba pesa ki biso to sala programme ya un monde nouveau ba bengi Congo sika donc Congo sika eza déjà ka seza na kati ya transformation Congo sika ezo ya ko arrêté hémorragie ya exploitation na colonisation na auto zo ko benga lokola esclavagiste parce que colonisation silate et changea forme esclavagisme silate et changea forme exploitation ici là te échange à forme batami na sima ba politicien o bazo ko tiela ka biso non ba exploitation ba sala ka kala parce que zo to lobby ke projet à 1900 ya chemin de fer entre gare centrale mata di boma ba Congo mobimba wana to lobby déjà que roi Léopold II akanga ki 2000 esclaves noirs na 1923 tamba o sala nzela un train banda gare centrale ti ba Congo pe bazo sanzela etre banda gare centrale ti aéroport Angil et projet sukaki wana te ba belge ba chaki projet wana pona train o ekokende ba Congo et ça continuité nango ekobimati na ba tika kasa mwanda et traverser pona e faciliter ba bimisa ba matière première et aka kobomba mananda ko oyo to pe dépôt oyo roi Léopold II asalaka na 1903 ba bengi yango ndako ya métropole et projet de chemin de fer ya Kinshasa aéroport Angili continuité nango il faut beta bandundu ekeiti kobima ba Lubumbashi et contourner Katanga ti ti kakasa mwanda ezongi na port ya banana parce que tobaye déjà que na 1900 roi Léopold II tonga ki port na ye ya banana pe akoma ko bunda na ba portugais pona ko wela mabele ya Lunda Nord
mokoto kotanga ba contenu de l'exploitation ya ba biloko bango ba bimisa ki nde tokoye ba ke biloko ezo sila biso kototo wana distraction dégage Rwanda. Bon après avoir ko dégager Rwanda instrument nini oyo ko remplacer ya ki bomoto na opona o fonctionner nan. C'est ça le problème aux choses là biso parce que tata to dégager Rwanda parce que aussi la té. To za bloqué na enseignement européen et vande la biso ezo ko dévier biso penser. Moye to rendre compte ya Rwanda ya biloko ba pesa biso ezate yango ki mbanga tindi biso ko to tangisa Congo na Afrique. Ona kolongo la déviation di penser oh ba ko tsaki na kata mutu mwindu de façon mutu mwindu siko azonga na logique ya ko kanisa. Pe ya fongola misu vis-à-vis ya ba bien-être nyonsu oyo. Bakokonaye ba pesa ki kastomo na roi Leopold II na projet chemin de fer ya 1923 akangaki 2000 esclaves noirs basayelaki bango ba ferme ya koboko la bangombe ya clonage bangombe ekomela te bazolesa bango ba ngre chimie ba otu bango ba tonga ezo bepisa ba nzoto ba esclaves wana mais roi Leopold II tasalaki ferme wana na Ndolo koto afuna kuna na Kinshasa. Et ça qui ferme au bazo bokola ba même ba ngombe na ba produits chimiques pour la relais ça ba esclaves wana bazaki 2000 esclaves ba kangaki ba bandeko ça sa bango nzela ya engundu kato pe train. C'est que l'ONATRA a un grand problème sérieux avec nous parce que tout ce qu'on a bila ya quantité des énergies au 2000 esclaves noirs wana ba bimisa ki pour la ba tonga nzela na c'est que ba famille wana oyo batu na bango ba bimaye esclave pour na ba tonga nzela train baza na récompense na niveau ya ONATRA. C'est que to yeko discuter na makamu nyonso tout awa pour na relaxa sko ke bo bimisa ba tu moto ki ba revenir eza wapi revenir eza wapi parce que train zo sala lelo bozo ko enquestion mbongo wana eza géré na ONATRA et mbongo wana loko eza géré na ONATRA ba mindele ba ojo par na ba gouvernement ojo mo ba miette. Côté au Longola politique wana nyonso ndeto lobi ke roi Leopold II tomba au sala nzela train entre gare centrale ti otozo ko benga loko la ba Congo asaki découverte ya 164 hectares na rail entre Luozi na Tshela pe ba Congo mobimba mayombe na manyanga asaki exploitation ya 87 000 tonnes ya banzete. Donc on va limba clair bakambala bandembo ça veut dire ça là qui 46 000 tonnes ya mafuta mbila c'est que la Belgique nous doit mais wana to lobela ngom ko to lobela l'exploitation mais les autres biso to lobela ndé livre ya nati Congo parce que biso lobi que to za 454 000 livres to ko démontrer bino ba livre nyon stupo na to longola mutu mwindu na prise en otage to pe na occupation mentale oui ezo ko bloquer cerveau na e azanga ko yeba définition ya ba bien-être nyon stupo ba pesa ki c'est que mukanda ya nzambe esengeli elobela biloko nyonso ya mukili mukanda nzambe ko yeba bete biso ka ba jana ba machete wana za limitation coloniale ça veut dire ndeto zo kende la Bible sera boycotté, le Coran sera boycotté parce que na kati kuna bazo benga mikanda nzambe mais ezolo bela ba pondute ezolo bela ba valeur ba nature te ezolo ksa ba tout technique tende ni ba vivre na collaboration na ba nature soko biso to ye na mukanda o mvulus kimbanga lo baye ke mutu mwinda ko sala mukanda na ye ba bengi livre sacré ba bengi on temo kya kwanza siko yo eza ba tu mwindu pe oyo bazo lobela prophétie wana par rapport ya livre temo kya kwanza. Ba livre nyonso bazo ko sala et ko za contrôler na base fixe de la frontière et pas ki mbangu siko o ayé ko zongisa makamu nyonso en ordre parce que ba livre o ba bazo ko sala na professeur ki mbangu kimbanga lobaki tant to ko sala livre livre ane ozana mobimba ya nyonso livre ya nzambe il faut lobela batu ndeni ba o vivre livre nzambe il faut lobela ndeni to batela mokili livre nzambe il faut lobela ndeni to batela likolo. Livre nzambe il faut le même chose secret de nous exploiter ma belle parce que ils ont la prévention tu peux bah autres ont bien le droit de protection de la terre on nzamba chaki mais les lots bah tu as aussi bafoué ni bien copain alors qu'on sort copier bilo qu'on sous et à la longue mon kili oyo et bande de sibir bah grand conséquence mais tout le monde a déjà en Europe qu'on est frappé ça veut dire une partie pays Afrique et qu'on joue bah choc mais et l'eau que bat et l'abisso ezali capacité d'azote espace vert et l'abisso à quoi absorber toute position négative
ya ba destruction o ekosama na mokili par rapport ya précipitation ya ba mindele pambate na likolo il y a des couches artificielles o ekangama déjà kuna ya ba milinga ba usine ya ba milinga ba avion ilingo ba ndokwe ya kotinda ya biso ba dégâts awa na mokili ça veut dire ba mbula makasi ekoya na ba destruction parce que mbula ana ils ont provoqué nanguya nzambete mais ils ali provoqué na étouffement ya espace nzamba saki mbula na naturellement milinge utaka na kati ya ba trou de grotte yango ma mangengenge plus ou moins 454 grottes na sanza ya juillet to pe 7e mois pona eke ko renforcer couche ozone na likolo kuna mususu e sangana pona pete la biso mbula naturel mais ba mbula mususu bo mona zo ko bete zo ya na ba destruction ils ont embêté, ils allent, bah étouffement, topé bah précipitation, au bateau, bah détruit l'icolo kuna, bah astre comme une étouffement, allez, et comme ils bloqué respiration bateau, ah et comme ils ont c'est la biseau, bah circuit mon robot négatif, ils ont copé ça étouffement, ils ont condamné via bateau na kata monkey. Oboi bah koko film wa kekele, au soir na kongo nzana libumu yambo, topé na manaka mpswa mkwalelo, tosa bah losambo mi balé, tosa losambo ya le 12 septembre 1921. Et toujours ça, le sambo, il y a le 10 septembre 1921, le sambo, il y a détermination du parcours, il y a détermination et la continuité des programmes. Donc, on voulait ce qui m'a dit que c'est professionnel. Parce que le bagui, c'est la livre à tout le monde. Si vous livrez ça, parce que vous avez déjà un livre, vous avez déjà des gens qui ont déjà un livre, déjà un monde entier, vous livre, vous avez déjà tout ça, et vous avez déjà la Suisse. Naba Canada, naba Londres, naba États-Unis, naba Chine, naba Japon, livre tozo panza déjà livre pour na ko laver cerveau ya mutu mwindu. Alongola o tozo benga ba surchargement o ba européen ba kota kié akota sikoyo na enseignement na ye. Oye ko bimisa ye mutu ya solo na kati ya bato nyonso oye ko sala esuko différence ya correspondance na ba ninga nyonso. Pambate totali na clavier ordinateur. Toujours mon akuna injustice na clavier ordinateur karaba basi na arabe alphabet ya arabe ndeza placé na clavier na alphabet o tozo ko benga na clavier ordinateur to moni basi européenne alphabet français yango mteza placé to pezali fixé na clavier ordinateur na clavier ordinateur to moni basi na ba chinois na clavier ordinateur to moni ba chine basi ya ba anglais. Mais si nous avons Nigeria, nous avons Africain, nous avons tout entier, Congo, si nous avons Zate, ordinateur, nous avons Beta, nous avons Sina, nous avons Moussou, Mbongo, nous avons Bima, nous avons Yumvoa Misabango. Nigeria, nous avons Sinité, nous avons Beta anglais, nous avons Sina anglais, Mbongo, nous avons de Londres, Grande-Bretagne. Camerounais, nous avons utilisé la langue française en accompagnement de Sina, nous avons un clavier ordinateur, mais il y a eu un mot pensé dans le Congolais, aux autres utiliser bas signe à batumu susu, mais l'alphabet congolais, au lingo luka yangote, tu te précipites seulement que oh, na rokende lola. Tobi lola les athées, nous devons régler toutes ces choses. Pour la bomoto, on a vu ce siko et faire face devant le monde. Y'a un bisopé toye, siko tozo a écrit, siko to posé en on a clavier ordinateur. Soto l'obake to rocha on a clavier ordinateur, et ba maye le oba pesi biso. Parce que na kata ba téléphone, et ça ba mémoire gravée. Na système numérique, toko frappe pena chikongo ebimaga na kati ya ordinateur oka mindele basali mais yango ala na nte biso tozo luka biso to yende to tang sana principe na caractère ko ba toye ba na logique de choses ya eloko ne eloko o ba pesi biso après to rejoa suko ba sino to fixer ngo na oto benga clavier ordinateur parce que na numérique ko bimisa yango wana eza gravité parce que eza déjà na ba mémoire gravé kuna. Mais à tous les basiko na clavier éthique à la chico au petit pena a ya batumuindo pe ya batumuindo pour composer phrase na yo misala oyo biso tozo sala ya ngwana oboyi bakoko fimbu ya kekele au swani na Congo nzana na libumu kimbangwa nyo kwa makimingi bona kwa bikisa baindo bilenge to telema pona tolanda bakoko ba mama to telema pona tolanda kimbangu kimbangwa zongi na Afrika pona kokangola baindo bilenge to telema pona tolanda bakoko ba mama to telema pona tolanda kimbangu yende lombe ya mobali
Yende longa ya nyoso bilenge to telema pona tulanda kimbangu ba mama to telema pona tulanda bakoko bakoko ba nyokwa makimingi pona ngana yo tobika bilenge to telema pona tulanda bakoko ba mama to telema pona tulanda kimbangu kimpa vita tumba mina moto pona pasi ya Kongo e bilenge to telema pona tulanda bakoko ba mama to telema pona tulanda kimbangu kimpa vita nyokwa makimingi pona kokangola libota bilenge to telema pona tulanda bakoko ba mama to telema pona tulanda kimbangu kimbangu nyokwa makimingi Pona lobi kwa baindo bilenge to telema pona tulanda kimbangu ba mama to telema pona tulanda bakoko Talatina obiso toye to lobi ake tozo ko tangisa makambo na principe na caractère So kutena un messager azali principe na caractère yebisa eke classe ezozela epona akota recyclage J'avais dit, tout ça contre mon tout, mais tout ça, aucun est là, ma cambo, la société qui m'a ou au yoko, comme la tiki. Il faut tout l'année là, on a énorme, il y a pas discipline par rapport, il y a principe, il y a caractère. Ma pensée, c'est alphabet na chikong. Alphabet na chikong, il faut tout y aller, utilisation, on est à gandengenin. Comment est l'exploitation des chiffres? Comment est l'exploitation des consonnes et des voyelles? Comment est l'exploitation Il y a caractère, na principe. Il y a un signe arithmétique complet parce que l'alphabet na Tikongo a 23 lettres alphabétiques. Na kati ya 23 lettres alphabétiques, il y a l'alphabet na Tikongo, tu as 18 consonnes, tu as 5 voyelles. Tu as dans la vidéo, tu présentes un signe eza wana pour na kosunga baninga o baza misika, bazo a compréhension ko yeba ndenyo ko sangsa voyelle na consonne au composé phrase. Mais il faut y aller la siko na bozindo pour na koyé ba siko mode d'utilisation ba sans voyelle na consonne ngengeni discipline na ba consonne ezandeni discipline na ba voyelle ezandeni parce que ne bandela mokili ba écriture ezalaki te ba koko ebandela mokili ba yaki ka na mémoire gravée ya ba élaboration misanyo so ba sala ki tamba sisi misana na bango bazonga ki na kati ya sanza na moyi Batiki consigne pa bana o ba bota e ke to bandoko zonga pona ko fournir bino connaissance o biso to elaboraki manzela ndoto pe na bomoto na biso na makoma e ko yasko na ba révélation na bandoto pe bazo bimela bana wana ko lukala kala mbele pona ko graver bango connaissance o bango ba elaboraki na sima batu ba e ko joa boyebi ya ko sala ba écriture ba bengaki yango pictogramme to pe picture Mutu lokwa azaki na critique te alobi a na banana ko se signifier na za nani baba ndio cha batatuyage na banzoto pona ko signifier ba genre ya ba tribu o bazali atche tatuyage ko to komono aza mongo atche tatuyage ane longito na mbunzu omona ote azali mupende atche tatuyage lem sus na aro ya sali ya ko sala kiti nzete atche sini moko wana to bazo tala batu bazo ebake o ezali arpende Basuka ki wana te, bakenda ki na evolution, parce que après pictogramme, tope picture, pour nous signifier, ba tribu o bazala ki to genre ya batu, par rapport ya ba signe o bachaki, ba yaki ko développer, na makambo etali, signe des idées. Signe des idées, yangwane ze evolution, o ekenda ki na Egypte, kuna na pyramide, au moins ba dessine, ba petit poussin. Ba tie ba signe belé, mais signe na signe, ezo ko pesa sens de l'écriture, parce que so ba tie ba petit poussin, na kati Egypte, ezo ko indike lié de loisirs ya bana. Kasi ton ba écriture e outi na pictogramme, to pe picture, eke na évolution ya signe des idées, ba mindele ba komi ko ya ko yi ba ba signe ya ba koko na biso, ba latino-grec. Ba yen Egypte, ba yibi 23 signes, ba yibi 23 lettres alphabétiques africaines. Ake na yango kuna epa na bango. E tango bango bake na yango epa na bango kuna, bana na bango ba français, ba lagi na alfabete, ba diembelika na 23 sin, o bakoko na bango, ba latino-grec, ba ibaki, na pa na biso ba tumwindu, bango ba jui 23 sin wana, ba français ba yeko bakisaka 3 lettres conventionnelles. C français, na ki français, na X.
on va fabriquer alphabet à 26 lettres. Mais ils ont mon boulot parce que soit on contrôle l'alphabet wana, on les 26 lettres à la déterminer, mais tout le monde a besoin à télé 26 lettres parce que l'alphabet français a 26 lettres, mais tout le monde a qu'on a pas bimé sur F moussous na pena H. Et pourtant F normal à zali. Alphabet français 26 lettres, basan la lettre K. Mais babimi selibiso K. On va comme la quinquellerie. Allez comme ko zipa valère à K. C. Olaza la fixe, aza fixité ko tomso azo koma ciment. Ko tomso azo koma Congo, bon siko yo komi Congo na C. Allez, au Kepa na dépôt ciment, au kuti pe ba komi Congo na C. Siko mutu na yo ezo sa malam, to ezo sa malam, te siko C wana position na ezandeli na quatre alphabet français. Eh moi komi si, eh moi komi ko. Bon, tu sais que ne ba le gouvernement la biso to Congo mon mandé to koma ka Congo, to koma ka l'erreur, to koma ka Songo. Parce que C wana ye wana na dépôt ya ciment, bazo koma e ciment. Ah bon, siko ko to Congo ndeni azo baluka zo koma Congo, do bazo zipaka. Donc voyez parce que pourquoi bonjour Zipaka, bon tu as vu sur ma lettre, tu peux pas signer la démagogie et tu as vu sur un bouleversement. Bonjour na F kuna, mais tout le monde na kuna ba komi ba pharmacie na pena H. Toyo sambi sabatu nyoso ya Afrique mobi malamba mindele. Bon on va expliquer biso bien pourquoi F est dans quatre alphabet mais bino bonjour commissaire africain F ya pena H et pourtant soit to longoli P. To tiki H na A to otanga ngo H. Si vous avez un ha, so avez un P, akoma fa. Ça veut dire, batu babungi sansi ya bomoto na bango, nde tozo ko promettre fimbu ezo ya. Pona ko zongisa mutu nyonso na realite, na bakonzi bako zwa fimbu. Parce que bakoti na tripotage, po peuple nyoko amaka, pandimi demagogie, pona ko welela, ki bokonzi na bango, mais aboutissement mo ezo mo na te. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na kongonza na libumu. L'alphabet français a 26 lettres. Babi misi sou se mousous na sedi. Si wobo na combien de se? Parce que biso alphabet na chikongo eza fixe 23 lettres. Se aza na rol na. E biso na alphabet na chikongo lettre se aza la rate. Se waba français aza rate. Biso se na biso eza S. S nem to azo joue. Makamounyon sou oyo lettre se azo lobela. So babi so so na koma S. Son abi soldat nan koma S, son abi sou nan koma S. Donc S a osa moussa na e par rapport ya mariage na e na voyelle. Mais bango kuna, babaloli omo na processus. S wana, me koto msou sepa zo joué ka wana kat, yon yon ba désordre. Ya omo moutou mouna zo evolué te paske ba bloke ye. Na ba sin o ba yaka na yango paske, na le 3-5-491, ba mindeye ba tinda ki mundele mo na kombo ya Saint-Antoine de Tao. Ayagi na signe obozo kwa lettre T. Lettre T o tot batang sa abisson alphabet français. Eza kwa. Eza domination. Yango mite bloke biso mémoire. Donc signe wana. Ayagi na wana le 3-5-491 mouto. Ayagi na wana kombo na Saint-Antoine de Tao. Lettre T. O batu akoma na classe kuna na alphabet mundele. Lettre T o komi tata. Eza kwa. Eza pentacle ya deviation tope. Ya blokis. Et si nous on a bagi non on a le 3-5-491 ya ngwana nde babomela ki maman ki pavita to batumage moto le 2G706 babengi ngo Saint Antoine de Tao eza lettre T. Après le 3-5-491 na 1622 jusqu'à 1644 pape Urbain VIII atindi 45 campusiens na Kimwenza oto a rompo ngaba. Baya kikuna batonga ki banda kumowa ya minene na kombo ya perfectire apostolique. E baya kina elembo mowa ya kwa babengi yango Saint-André. Ça veut dire elembo ya otozo ko benga loko la. Ya sino baya kina yango na 45 campusiens batinda maki na Kimwenza epa ya pape Urbain VIII. Batongi banda kuya ba perfectif apostolique ba yena sinuana ezali foi multiplication ba bakata na classe e yangwana ndeza sin ya blokis o ba ki na 1622 jusqu'à 1644 yangwana nde e privilégié ba européen ba ko tsapso na ba internat donc sinu e bloqué mutu mwindu mémoire eza kwa wana ya foi wana botanga ka 1 multiplié par 1 ou bien 10 multiplié par 10 eza sin na kwa ezo barré ba tu ba mémoire ba africain.
et tu évolues exactement. On bise sur toi les binos comme bassine arithmétique complet à battre moins de nos modèles nabiso. Par contre nabiso va bien gaga addition. Parce qu'il y a bassine nango tu relaxes avec nos bassines nango. Et ça n'a qu'à livre au bise sur toi ça la moitié relaxe on a Facebook exactement. Par contre nabiso va bien gaga addition kobakisana. Et ça n'a signe nango on va représenter que ça plus cité. Moi tu as aucun ta plus cité parce que aujourd'hui multiplier l'iwa n'a pas moyen nayo. Par contre, on a bien qui multiplication, koba qui s'anambala. Et ça, la signe, nango, oba, komé la qui, basala qui multiplication, ana. Par contre, on a bien qui soustraction, kolongolana. Et ça, la signe, nango, oba, on va représenter la qui soustraction, ana. Par contre, on a bien qui division, kokabolana. Et ça, la signe, oba, on va représenter qui, makamwetali, signe ya division, ana. Et l'ingo, bah, mindele, bah, yé, ba yibi ba le ba sin alphabétique na biso nde ba ke fabriqué o ya bango tant ba latino grec ba yibi alphabet africain o ezaki na 23 lettres 18 consonnes 5 voyelles depuis l'Égypte ba kimi na yango bana na bombe européenne ba jua ngo ba composé 23 lettres ba ba si 3 lettres conventionnelles c français ki français na x français nzoka nde banda mokile banda mutu mwindu mote kombone banda e banda na c français banda mokile banda mutu mwindu mote kombone za na x banda mokile banda mutu mwindu mote kombone za na ki français c'est avait dit ko boma ba lettre wana et opesa biso ba surcharge ma biso to ko sala fréquence numérique ya mutu mwindu eza na 23 notes eza na 26 notes ite ba anglais pe ba yibi ka 23 lettres wana ba koko na ba latino grec ba ke na yango na grande bretagne kuna ba baxi 3 lettres conventionnelles nde babimisi alphabet a 26 lettres et kuna bango a bazo benga yango a b bango bazo benga yango b mais yango la racine moko ba européen pe kuna a bazo benga yango a b bazo benga yango b c bazo benga yango c ça veut dire ba appellation bat na batu batie ba appellation na bango et to mona ki katangu ba latino grec ba yibi ba alphabet wana ba chinois pe bazalaki ba yibi alphabet na biso bake na okuna bango bake bimisa 96 syllabes tant bakaboni na Japon ale bakaboli 96 syllabes wana par de ba yeko créer otozo benga lokola 40 ba yeko bimisa otozo benga lokola 46 syllabes 46 syllabes tope 48 48 ne ba japonais bake ikuna na otozo benga lokola lira kana écriture na bango ma chinois ba kiti koto na katakana makamo ane suka ebongo te toye komona monsieur Cyril na monsieur méthode ba juka ba alphabet wana ba latino ba ibaki bango ba memi ango na grec na grèce ba ke doté kuna ba fabriquer alphabet à 34 lettres soko biso mo ba kolo alphabet ango auto créa ki ba mayele wana pona développement évolution mokili to tikali iolela parce que bazong si biso sima donc il manque tindi biso sikoyo to ya ko zongisa makambu oyo bazipaki pona e délivrer mboka ezong sa réalité fonctionnelle ya mobimba ya bomoto na biso batu mwindu ya mokili mobimba et ba français bango na 26 lettres oyo ba sali ya fabrication ya démagogie ba e ko sa la biso premier projet ya classe Belgique, roi Léopold II, 1908 jusqu'à 1912. Banan Kasinae, ba yeko prolomige ango, basali école primaire ya urbanisation. Kona bango, bazo kosa biso ke yote tan ba yeki bakoute biso na voie rurale, yango ba urbanise biso nzoka, bako wana biso bazaki deja urbanise na lulenga bo moto na bango. Parce que bazaki na nyonso. Et bien, européen, il tombe à Zui, Makamouana, Batche, projet école, en 1908 jusqu'à 1912, ba Belge. Ou à l'école, la Tiki projet, pe banan Kasinae, ba yoko prolomigé en haut. Basali, école, ya urbanisation, donc école, ya premier degré, ya urbanisation. Après, ba yoko sala, école, ya second degré, ya cycle d'orientation. École, ya secret degré, ya secret degré, ya cycle d'orientation. Il y a un peu si africain yo sur titre bazana au moins je suis président mon quoi pas mba parce que ba maître no bazaku no bazo diriger yo bon on m'appelle sur titre voilà ça veut dire aux prises en otage
Okobonga ti mokolo yo po obimisa ba titre na yo. Parce que moutou so apesho yo titre, sa kom so zo ba zo ba banda ko mate yo, ba banda ko utilize yo, ta la ti na impasse Afrique. Oh, ba dote biso ba titre, ba bimisi ba professeur, ba bimisi ba docteur, mais tous ces docteurs n'arrivent pas même à créer une aiguille. Mais ba zakuna, il parle beaucoup de français, ba zo lo ba kebango ba za ba tamaye, le nzoka ba zali limité. Parce que c'est l'année européenne, Moussala, parce que vous avez matière première. Si vous êtes docteur, il faut que vous ayez la technique, la mesure dose. Il y a la kiss. Il y a la mesure de la programme, il y a le traitement en Europe. Et il y a le docteur africain, il y a mon côté, il y a le programme de l'hospitalisation africaine. Il y avait dit tout le monde vivre dans le monde, il y a le défaut. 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 Il faut chasser ma camion sur le défaut. To remplacer ma camion sur le défaut. Il y a un livre pour nous remplacer ma camion sur le défaut. Il y a un livre à calendrier. Il y a un livre à esprit. Il y a un livre à minéré. Il y a un livre à composition. Il y a un livre à fête. Il y a un livre à prière. Donc, ils ont la macamounion, ils ont contrôlé si quoi, parce que tout le monde qui va prier, ben il est, tout le monde est là qui a monia, tout le monde va bêtise, par contre moi, ça va, on va pas embolanzambe, par contre quand c'est le bazar, mais zambe, ils ont comme mutunion, ils ont pas embolanzambe, azo commis la que la maman b, zambe va pas embolaka été. Sauf qu'ils ont pas embolanzambe, c'est à dire mutua la question, le samboana, azali diable, alingi teyo, okuta en contact nanzambe. Aswa chelio maloba mabe na munoko na yo e lokwa yo zo kontrole maloba na te po ba che kombo nzambe liboso nzoke ezali na auto zo kobenga lokwa demagogie na kati se ave du bato ba ndoko tutana awu ba africain bazo lela e nyo nzambe nzambe lelo bato ba zo kansake nzamba zo ka bango te nzoka vous êtes dévié par rapport à votre réalité ya mo e bo bénéficier réalité nzambe ezate po bo bénéficier ce que réalité nzambe nzambe wana zo ya bino zonga na logique. Il y a beaucoup de bois bino parce qu'il y a rokitate, mais il y a prévu la vérité pour que nous soyons là. Réalité, nous sommes en train de se faire. Maintenant, là, ce qu'on a français, quand l'alphabet, on a un latino, grec, on a un et pas 23 lettres. On a 23 lettres conventionnelles. Tant on voit le point de la salle, on a un cycle d'orientation. En français, on s'est précipité, mais c'est Napoléon. Aïe, on a un sala. Université à Kinshasa, na kombo ya moi, na monsieur Napoléon, un français, kombo na monsieur Louvain. Yavé dit, on va ben à Louvanium, et ali, kombo ya ba européenne. Papa na kombo na Napoléon. Aboti moi na Louvain, yon va tchè titre na kuna na école, mais école qui m'a ou na kongo est arraté. École katang est arraté, donc bibilo kon a ba kombo ba kon la bisou est arraté, mais ba zu babilo kon ba tchè na kombo ba kon na ba on dans le coup mounion sur tozo pe sa ba on. Ale bako na biso basiliki moye ba pesa biso o ba bombele biso ezate parce que tozo ko kumi sa batu mususu mais bako bazo nyoko mapona nga nayo yango bazo ko balola sikoe longi africain nyoso to komona makambu bandeko ba buzo ba nyoso ba letse biso lingo sila parce que to kenena sombele su kabisanga e ba européen ba sali université de Kinshasa monsieur Louvain 1947 et ça la ki 10 ans na 1957 ne bandi ko fonctionner. Ma première universitaire, il y a l'université Kinshasa Tangref et Bandi en 1957, tout ça le quoi, monsieur Lyundula, Cédar Senghor, Abbé Fulder, c'est avait dit africain bando ou dans le Sénégal partout bazo autant à kuna. Mais le lot total sur le modèle bas d'université wana par rapport il y a tant que banda kana ba tout mundo ba ekyo ba ça ba maele kuna. Au moins la guerre, africain on y sur le lot autant à l'université wana, ba comprendre na makambo enseignement te, il y a un qui m'a prometté que classe est koya esika. Donc classe yango su koyé. Or, on a de la classe, on a logique. Il y a même d'avoir eu besoin de Makambo Nyons tout. Parce qu'ils sont belés. Ils ont la première partie, il y a livre, il y a alphabet, na tchikong, topé, écriture africaine. Deuxième partie, dans la troisième partie, dans la quatrième partie, dans la livre, Mobimba. Je ne sais pas si Nyons. Mais il y a toujours des gens qui sont dans le monde. Au bout, il y a un film qui est au Swani na Congo, nous allons aller boum. Peve ya Congo eye kopesa sango na bato na komba ya nzambe beglize nyoso ezo kangama lisanga ya bato amabe mazisye na bandoki kunande ba pesa kabe kuluzu na bameme ye bakandeko ekuluzu elembwa kufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 keba. Mawa mingi ndeko keba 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 keba. Boko silande ko keba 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 keba.
Keba neglize ndeko, keba, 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 keba. Keba la mabonza ndeko, keba, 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 keba. Na kombo ya nzambe beko, le nyoso ezo kangama. Lisanga ya batwa mabe, mazisye na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe, kuluzu na bameme. Ye bakandeko e kuluzu, elembo akufa, keba, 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 keba. Bawa mingi ndeko keba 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 keba. Boko silandeko keba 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba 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 keba. Biso ba indo e bongito ye bamfuluzi kimbangu babenga kie mobikisi. Na ambo kakongo kembo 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 kembo. Kembo anzambi pungu kembo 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 kembo. Kembo anvidi mukulu, kembo, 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 kembo. Kembo anza komba, kembo, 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 kembo. Kembo akonga mongali, kembo, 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 kembo. Kembo abakoko, kembo, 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 kembo. Na kombo ya nzambe beglize nyoso ezo kangama. Lisanga ya batwa mabe mazisye na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe kuluzu na bameme. Ye bakandeko e kuluzu, elembo akufa keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko keba, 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 keba. Boko sila ndeko keba, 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 keba. Donc, beglize kukangama, parce que mobulu makase zoya na mokili, eza deja. Mais, ezo ko se varie. Pambate, tokomi na tant on voulu ce qui m'a tika ki prophétie na e na le 10 septembre 1921 kuna na mbanza sanda alobaki yango ke il y aura une période o ekozalana désordre spirituel yango toza siko partout na monde entier ti kota ba européen ti biso mo batu mwindu parce que toza na kati ya koluka réalité ba bombela ki biso yango ala il faut qu'il y ait un désordre spirituel. Après des ordres spirituels, il y a des maturités, il y a des cola. Il y a des gens qui ont la Bible, il y a des Coran, il y a des comprendre ce que les gens ont une déviation de pensée. Il y a des gens qui ont en place. Il y a des gens qui ont dit que les gens ont été en place. Il y a des livres qui ont été en place. Il y a des gens qui ont comprendre les maçons Johanna et les gens qui ont dévié, les gens qui ont bénéficié de la Bible et de la Talatina oyo tozo sa misala oyo pona bongisa mikanda oto kotambo anango parce que babenga ngo indépendance totale indépendance c'est ça même na 60 za ki tripoté batika ba tukana niveau politique même politique ala ba tripoté ngo ba pesi bango ba document ya ba loi oyo et ko permettre ba européen ba contrôler ba gouvernement nyoso ba vandia na musika yango moni ba ke na pesa rapport na Europe moi ko ngwe bongisa tata ba pesi ba promesse ko ngwe ko bongate parce que ils sont occupés donc bazali envahi. Bazota mo na programme Congo te, bazota mo na programme ba européen de bazoko pesa bango et ko pesa avantage ya exploitation biloko bimaye que n'envoie msa Europe ti to tika la boye donc to risquer to monne lo monte ti génération ko écouler. Kasi n'ko mvulu za lobaye que na kotinda bana et na génération oyo ya bisonde a komi la kisa. Pona ko boycotter makam nyonso e pesa mutu mwindu pasi et zong sagae sima mutu mwindu ko ta sko na logique ya kolandela continuité na esika bakoko basuka ki pona to attraper retard ya 513 ans. Tala ba pasi na bitumba pe minyo kona mboka nyonso ya bakoko. Mabeza kolanda landa kaka biso na mbende elongeza. Tala ba pasi na bitumba pe minyo kona mboka nyonso ya baindo. Mabeza kolanda landa kaka biso na mbende elongeza. Kimbangu mobi kisimo kili mobimba. Kumi saba so bandi meli nzambe nangu ya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokulinga mokili mobimba kumi saba so bandi meli nzambe nangu ya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokulinga tala libota neza konyo kwa mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yoko zua tala libota neza konyo kwa mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yoko zua. Kimbangu mobi kisimo kili mobimba. Kumi saba so bandi meli nzambe nangu ya lolendo kembo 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 nzambe kembo yoko linga.
mokili mobimba kumisa baso bandi meliza mbelangu ya lolendo kembo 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 anzambe kembo yokolinga tala libota neza konyo kwa mamo indo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zonge lanze la bakoko bomo ya seko yokozua tala libota neza konyo kwa mamo indo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zonge lanze la bakoko bomo ya seko yokozua Kimbangu mobiki simo kili mobimba kumisa banso bandi meliza mbelangu ya lolendo kembo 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 anzambe kembo yokulinga mukili mobimba kumisa banso bandi meliza mbelangu ya lolendo kembo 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 anzambe kembo yokulinga ngalaluka kiyo na molili bujina maboko ngana mona kiyote moyenga ali na mangengenge Natali na moni mobikisi nanga loku mwanani loku mwanzambe zambe ya bakoko nzambe muzalisi matondwa nani matonda nzambe zambe ya bakoko nzambe muzalisi tikato embela nzambe ya bakoko nzambe muzalisi nzambe bakoko nzambe ya tonda nangu ya nzambe muzalisi loku mwanani Loku mwanzambe, zambe ya bakoko, nzambe musalisi. Matondwa nani, matondwa nzambe, zambe ya kimpavita, nzambe musalisi. Tikato yembela, nzambe ya bakoko, nzambe musalisi. Zambe ya bakoko, nzambe ya tonda nanguya ye, nzambe musalisi. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo. Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Mbuluzi kimbangu wakanga masambu benajo Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Yange sukula mafanga mame sukula mafanga mame Ahilwe ngisi wa monao Yange sukula mafanga mame sukula mafanga mame Ahilwe ngisi wa monao Batoto mbangi, muzulu mbangi, maoso matuvanga, fumu nzambi zeimo. Bakaka babanzi, langa mvuluzi kimangu kakwiza ko, kwiza kakakwiza, sambuno fulusu. Bilenge baka ngama sambu benajo, kilumbu kimosi kibeni sukulantima. Bambuta baka ngama sambu benajo. Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Yange sukula mafanga mame Ahilwe ngisi wa monao Yange sukula mafanga mame Ahilwe ngisi wa monao Vatoto mbangi, muzulu mbangi Maoso matuvanga, fumu nzambi zeimo Bakaka babanzi langa mvuluzi kimangu kakwiza ko, kwiza kakakwiza, sambuno folosu. Kembo, kembo, kembo anzambia mpungu, kembo siwa solwa. Kembo, kembo, kembo anvidi mukulu, kembo siwa solwa. Zaya yoso kembe, zaya yoso kembe la babo bakwikila Muzambia mpungu tulendo kongo Kembo, kembo, kembo anyamolo ibanza Kembo siwa solwa Kembo, kembo, kembo anza komba Kembo siwa solwa Zaya yoso kembe, zaya yoso kembe la babo bakwikila Muzambia mpungu tulendo kongo Kembo, kembo, kembo anza komba Kembo osiwa solwa Weza li lo sambo ya le 12 septembre 1921 Mkolo oyo kimbangu abimaki susu netando ya bakongo Pour la deuxième fois, après avoir Kotumba et Motono Mama Kimpavita, le 2 juillet 1706. Pambate, avant Kimbangwa Bimana Bakongo, na Mboka, na, pour la deuxième fois, na Bomoto, après avoir Kotumba et Mama Kimpavita, na 1883 jusqu'à 1887,
bilembo ya kimbangu elakisamaki na mboka oyo tobengi mbanza sanda mabanga na kati ya bagrote esalamaki lokola ndako yango kimbangu ntango akendaki Kinshasa azongaki mosana ya bandai toujours na mbanza sanda bakosa bino te koyo kimbanga bandai mosana na nkamba te makambo ya nkamba eye nsima paske kimbanga bandai kovanda nde na mbanza sanda me na nsima ya mbanza sanda kimbangu oyo tozoloba azalaki kovanda na mbanza sanda nde akomi kotambola na bavillage nyonso ya bakongo ti nde akendaki kokoma na nkamba yabedi na nkamba toloba deja ke kimbangu na nkamba asalaki relation na bapapa diangenda paske abikisaki tata mwasi ya bapapa diangenda kombo na ye mama kinzembo mama kinzembo aza na ye mosali ya nzambe te paske eza bato mosusu mpe balobela nzambe bakoko bayebi histoire bien te basambelaka meme mama kinzembo wana me toyebi mama kinzembo azali mwasi ya mundele oyo babengi Jules Cameron paske bato ya village babandaki kolanda mundele wana mpona baligote ye ye nde moto abomba ye mundele ya na ndako na ye mpe bakoma ye mwasi na mobali balali kuna tongosa na tongo ntango akimisa mundele wana bato ya mboka baye komona nde babetaki alagoni babwaki ye na balabala liboso ya ndako ne nde kimbangu ntango azotambola aye akuta ye na ye abikisi ye na bakisi ya bokoko abibwa mwayena tiko na ndako no eza te paske oza yo moko lakisanga esika bandeko no bazali nde mama wana mama kinzembo alobaki te naza na ndeko na nga petit frère na nga azalaka na nkamba na mwasi na ye mwilu petit frère ya mama kinzembo kombo na ye papa kapata kupenda ye wana nde papa ya bapapa diangenda na kisoke na dialungana yabedi kimbangu aza papa badiangenda te aza pas meme na lien familial na bato église kimbangiste yango bakota ye na demagogie na complicité na baeuropéenne babelge mpona bafalsifie makambo ya kimbangu yango toyebi ke toye kopesa église kimbangiste tosala remise et reprise bayebi kimbangu te bazokokosa bato babungisi peuple congolais nzela bazoteya kimbangu na jésus bazwi bible baketya kuna makambo ya bato mwindu pourkui mino bokoensegne bible ese ezototuni bino jardin de dedin ti lelo okiangani na nkamba ayebisa biso jardin de dedin quel pays ayebi te azovivre toujours na tatonnement ya bible parce qu'africain tu azotanga bible tokotuna bino fimbu ekobeta yebisa biso jardin de dedin oyo ozotanga na mokando eza wana boyebi place jardin eza te me bokangami na mikanda na bozolobaki oyo eza makambo na bino o boye na boye me bolakisa biso jardin de dedin oyo bozotanga na église kimbangiste kuna na bible ezalaka na mboka nini parce que biso oyebi ke jardin de dedin n'existe pas biso toyo lobela nde jardin afrique eleki bajardin nyonso na mokili mobimba na bacontenu to mpe na babien-être bajardin tout ya afrique eleki amazonie me bamindele basali tripotage baokosa bino baotangisa na classe ke amazonie nde eza première forêt na tovandi te fo tovanda baeuropéen na baafricain mpona todiskute totala betu ya mokili wana nde tokoproclame me bino boweli koproclame na ndenge na bino boza na problème sérieux na biso parce que biso soko toye komesure bagrandeur nyonso ya mokili mpona bomoto ya bato mwindu mpe erepresente elembo na yango po tomoni deja na badomaine nyonso tu moto mwindu azoyekolaka pa mundele soko okobonga ndeni babanda kosakaa noti age noekoleka otikali okreye ata tonga te ata bouton te panf okufi ata oyo ozokufa na erreur wana ko okei lola nzoko okei na prison ya besprit diabolique donc lola na bayebisaka bino ezalaka prison ya besprit diabolique oyo bango basala parce que moto mwindu akendaka lola te moto mwindu zwa kufi awozonga esika awutaka epai ya bakoko na ye babengi planète bleu donc biso atoyobietela bino sango ya planète bleu biso makambo ya lola toyebi yango te parce que toye kolanda ya baafricain nyonso bayebisa biso marie musambo akufa aza wapi eza apesi bino lettre na ye ke nakomi na lola parce que aye ayembelaki yezu ya yezu ya yezu batapage valeur adiame ezoyebana te biloko ezobima ezokende me bino bozosa bakizunguzungu ya baeuropéenne kuna yezu azali awa yezu azali koya tolobi fimbu ezokoya mpona totala tokontrole balangage na bino wana bozovivre na loyenge kasi bozokanisa ke bozokumisa nzambe toye mpona papa sika te ndayebisa biso eza kenda lola obi aza wapi bapasteur nyonso ifo bayebisa biso bao bandeko na bango bakufi baza wapi tala fimbu ezokoya mpona korediqe bapasteur africain tu balongwa na théologie européenne tobongola bango bakota sikoyo na théologie africaine babandeko ensegne sikoyo makambo ya bakoko na bango nde congo mpe afrika mobimba ekokangolama mpe tokosepela na nzambe elongo nzambe ya bakoko na biso nzakomba ole nkumu onya shongo nyamolo ibanza nzambi mpungutulendo ya mbanza velela
Tobele liyo na nzela bizibeli minei. Oyo ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana. Etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba. Natina eko siko la mokili mobimba pona nyonso ezonga sika na lolenge nzambi mpungutile nzamba nzavele la lingela kezala. Mvuluzi kimbangu solo, tobele liyo molimo na nguya na kombo ya olenku munza komba. Oya na mupepe ya peve ya kongu. Kona kuchumo la lokuta nyonso ezaliko pesa mokili nkokoso. Nzambi mpungutulendo ya mbanza velela atinda kiyo mvuluzi kimbangu pona kubikisa biso katna pasi ya minyololo ya badongo la meso. We kangi biso minoko, liboso ya bomengo na biso. Tobele liyo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu. Obi misabo kasi nyonso oyo bakoko bwa biso elongona nza komba ole nkumu batondi saki na katna yo. Kona kukata singa ya boumbu oye umeli tango molai. Lokito na yo mvuluzi kimbangu eningisa kimo kilimo bimba. Wana kwa zong selabiso elike ya mobimba ya bomo otope ya bomo inabiso otobungi saki. Wana toko kisa mokano ya pasi nyoso bino bakoko bwa biso bomo naki. Mupepe na bino elata biso nzoto mobimba. Wana kukanga milimo nyoso ya mbindo. Tolongola biema, maji, kindoki, pe nyoso weza liko bomba na molili. Pe manso weza liko zongi sa mokilisima. Topesi yon vuluzi kimbangu matondo mingi. Elongona bakoko na biso nyosu ya peto na musala malamu mbosala ki. Ya kopesa biso nze lapo na tokuta na bakoko wa bikolo nyosu. Nzambe ya bakoko wa biso otinda kimvuluzi kimbangu pona kolongola libota oyo ya loposo moindo katna kotelengana. Pona biyano ya mikumba na biso bomotope bomoi emona na nampuasa. Pona tose pe ananza komba elongo. Lokumu na onza mipu ngutulendo ya mbanza velele elongona bakoko na biso nyosu ya peto wa mola kisama na banzela na biso. Na mabota na biso, na misaa na biso pe na manso oyo bomoto pe bomoi na biso eko luka kabutu pe na moi. Pona totato la kombo na bino mbala o mbala, ndenge bobongisela ki biso bomoi ya tango mola ipe ya kino sukate, mibu na mibu, mifiku na mifiku, sanza poso, mikolo na mikolo. Mukolo ya lelo ezali mukolo ya bosolo. Mukolo oyo olakisaki bokasi ya mvuluzi. Biki sabiso katna bokono. Pemi kakatano ya lolenge nyosu. Lakisa ya solo ete oyaki pona kosiko la biso katna pasi ya minyololo oye kangi biso nzela tango molai. Tobele li kombo na yo mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyosu. Pamba te oponama kipe otindama ki na bokasi nyoso ya nza kumba. Balola manso ya mokili mobimba ndenge olobaki na bilaka na yo. Na musala munene oyo bakoko bwa biso bapesa ye kat na yo olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwa na yasika. Mvuluzi kimbangu solo olobaki okotondisa biso na nguya nyonso pona tokokisa mokano ya maloba na bino pona mokili mobimba elata langi yasika. Fongola misu na biso pona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili. Na likolo pe na se ya mabele pe bipayi binso. Ona toka ngola mokili mobimba. Bolobaki yango pelele te liloba na bino katina biso ezali nguya. Ya kozong sela biso mobimba ya manso oto bungi saki. Pe kotelengana tele kwa maebo na kata zamba kasi kokokisela biso mokano na nza kumba. Tobele li mupepe ya peve ya kongu. Ezong sela biso boyebi oto bungi saki pona toso so la mokili malamu. Pe toye bantina nini nza kumba apesa gibiso mokili. Pasi na bino, ezali bisengo na biso bakitaye na bino. Pona toza na makasi ya kokoba yenda. Ya misala o, nzami mpungutile nda manza velela pesa yekati na bino. Topesi nza komba ole nkumu matondo mingi, lolenge akelaki bino bakoko bwa biso, pona boka bela biso, likabo ya bisengo ebele. Pe ya libea na libela. Tosengi bokasi na moi, etumba biyema pe nyoso na maji, pe nyoso ya bokeseno ezali kobomba na molili. Bokasi na sanza ezongisela biso bolingo ye bandeli ya mokili. Bokasi ya minzoto efongola biso misu pona tomona musika. Bokasi ya mabele ela musa makanisi na biso pona toyeba nini otoyela na mokili pona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakumba. Iloba na bino ezali nguya ya kobikisa biso tango nyonso kati na bwale pe mikakatano ya lolenge nyonso etikala se bongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswaye na Kongo nzala na libumu to tondo pona mvuluzi kimbangu elongo na nza kumba.
totondo pona bakoko nyosu ya petwa o bazingi ngwende kiboko nanza kumba elongo na biso batinda mibo abango bakita na bango bakoko na bango toye ko tombola pe ko chalo kumu na bango e bana poisa na misanyo su salaki ya kolukela mokili momba bolamu ya kinosu katepe ya libena libela totondo pona biso moko bilengi ya kotomi bale pe bae bakoya sima na biso pona ko tombola esika biso toko sukela na musuni Liloba ya nzambe bomo ya seko, oya bakoko na biso, ekotika la seko, na kombo ya nzakomba, pona mokili mobimba. Lelo tozolo bela, makambo etali, makomina chikongo. Wezali, premier parti ya livre ya makomina chikongo, deuxième parti ya troisième parti ya zali. E nakata livre oyo, ifoto yeba ba principe na ba karakter, oyeza nakati. Paske moutou azotambola na alphabet, tope écriture africain, sans document, Aza na principe na caractère te ça veut dire aucune musicate autika aga na répétition mais ah suko to kengela nyonso to boyi répétition to lingisko yo développement na kat na biso lokwa koko mangela kutana na mvulu skimbanga remettre e makambo oyo makambo suko biso photo tiango etamo ala ba structure fonctionnelle nango yango suko to ye na ba document oyo suko la suko logique ya eloko na eloko ndenge ko tambo parce que écriture to lobi e kokota na gouvernement ya Afrique mobimba parce que bazan écriture te Ba mata ba kita ba gozwa yango. Paske ki mbangu ne mouta kubimela bango oblige bango ba reconnaître makambu oyo. Meto ba o reconnaître on lo kwa baza embrouye pa européen. Ba obenga biso na to prouver ba capacité écriture. Peto goza capable obimisela bango mobimba ya makambu oyo. Par rapport ya bayo ba yeko la ki bien. Paske oa yeko la ki bien te akoka o développer makambu oyo. Ta osuka kaka na chikongo konson na voel esili. Asali ba exercice mais ba bato bazo komana chikongo même na ba Facebook nazo mona ba komana ba erreur parce que na ba yekoli ya ngote précipitation ka ya ba congolais mais atobi muta ko kimate ata yo zo komana chikongo to zo sa ilango na ndenge na yo ye ba ke principe na caractère ndeko zongisa yo awa donc ba mikando eza pona e corriger mutu nyonso pona ko bate la paix caché parce que to to kuta na ba konzi to ye ko solana ba makambo etali caché ya écriture eza ba instrument o ba ko ba pesi biso to ko sa ba école Pona biso moto enseignera pe makambo bakoko na biso seke bonza mbe bakoko na biso eza pe na école nango mais gouvernement pe aza pe na école ne o ezo ko enseigner mboka mobima parce que po gouvernement exploiter ba écriture o na école na ye to pe na école nyonso Afrique to ko solana bango to ko signer papier acte d'engagement ya caché ba o pe sa biso caché par exemple nde biso to travailler makambo oyo sur 100% ya écriture biso to wana ozoa 70% to 70% Topé 60%, bah on va jouer 40%. Donc, tu signes ma cambo sur ma corps. Parce que vous avez la zone rêvée, italienne, mais abisso, tu es la cambo cachée. Donc, il y a Afrique, mon babagoya, awa, parce que tu es au coup de te belle, tu appelles à l'écriture, il y a tout le monde. Donc, tu as l'église de Kimbangiste, Azan écriture, tu es un tu vas bien, il y a un mandombe. Mandombe, où tu es, mandombe, papa dit en gène dans le cola, à côté qui n'a le coûté européen. Tango ba simbi se touche kuna ko falsifier histoire kimbangu atie démagogie et nanga bande ko tamo na ba mindele ayo ko se rendre compte par rapport ya ba secret sou pe ya bande ko découvrir ayo découvrir ke kimbangu atika bilaka bana bilaka bakoya bakoya na écriture bakoya na calendrier bakoya na montre bakoya na makmunyoso ya biso batu mwindo Aliya bango siko église kimangisa ba se précipité ba sangisa ba jeune na ndenge na bango ba tia bango kuna na centre d'accueil ba sombela bango ba bangi ba melisa bango ba bangi parce que voulus kimanga ba ki bana bazali banda ba meyana ba makaya asana ba osa n'importe quoi mais tant ba ko se rendre compte na makambo ba ko ya kuna pona ko déloger bino ya papa diange na ebsa bango ke bozala makasi parce que bana tata bazali banda bota bolanda ba professeur papa diange na ba ba vrai kimangisa bazali banda Mukoba koya aba bamba bino mabanga. Yango pe ndola kabino ke ki viva vera donc azaki jana kata demagogie mais mwa bimisa sous secret nyo sous zate. Mais tala makambo papa jenge na sali prophétie eza incomplet. Oh ya zotambola na yango yango ake ko s'associer na congolais moko bo azwa ki révélation écriture wana mandombe ba brique brique allez hier yeah, juste ko écriture wana po ba coller Makamuana de façon ba remplir ko laksa batuke oui bangonde mutu bazala bilaka nyoso ya kimba unzoka wane la fraude bilaka ba composer ngote bilake uta kanetinda nzambende ye bandi ko sale mati ko kola ti ko bimana miso abatu
Mais bilaka obino bozo préparer kuna na église ki mangiste bana na bazan notion té. Oyo bozo mel sa babangi kuna bobomi na centre d'accueil bazan les chambres hôtel ya batouté. Parce que kuna bazo ba bien que makambo asike koya. Même na Bible. Bazo ba bien que la justice parce que je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Nani azolo bakuna. Le jugement parce que le prince de ce monde a été jugé. Qui est ce prince de ce monde? Bon, bah, notre pasteur, prince de ce monde, bah, zolo bakuna, na kati ya, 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 ote zo benga loko la, mukanda ya Bible. Eza nani, parce que bah, chrétien, bah, zolo bake, eza Jésus, nde zolo bake, la justice parce que je veux au Père et que vous ne me verrez plus. Le jugement parce que le prince de ce monde a été jugé. Qui est ce prince de ce monde dont la Bible parle? Le prince de ce monde dont la Bible parle, c'est Kimbangu Zidiatungunwa. Dans ton bec, Bible, ma tripote, kuna, pas de l'eau solo, non, mais, ma tcheba, ma kamolo kouté, belé, pebungi saonze, la moi, biso totan, la moi, su exate, biso fosso ton lukasko, logique, yabo motonabiso. Yabo mkana temo kia kwanza, eye, livre sacré, ya mutu mwindu, ezana be kritire na kat, ezana ndenga retraite, banzoto na kat, ezana ndenge, ya ma kamabe esprit. Et ça, c'est un livre qui est en train de former la vie, dans le concept, dans l'écriture, dans l'horloge, dans le calendrier, dans la fête d'anniversaire, dans l'histoire de Mokile, dans la Mokile, dans la Mokile, dans la Maï, dans la Zete, dans la Banga, dans la nature, dans la nature. Et ça, c'est une technique qui est exploitée dans la Bélé. Mais tout le monde est courant, l'administration est courant, car l'arabe n'est pas arabe. Tout le monde doit être dans l'administration est courant. Mais tout le monde est là, côté, parce que l'administration est déjà dans la coterie, car l'arabe n'est pas arabe, tout le monde doit être dans l'arabe. Mais il faut les représenter dans tous les peuples du monde. Je ne sais pas si les Chinois ne sont pas là, mais non. Papa, tu as un peu de temps, tu as un équilibre. Malgré que vous avez dévancé la vitesse de la vie, mais. Na plan général bazo bazale évoluer na mayele na bwanya oyo babote na bamba zoko kolisa bango ezate ke po mwana muswa kuta na papa il faut que na ole kapa yaya alo ba yaya na lina kuta na papa te wane ko mayele mabe parce que soka za papa aza pona batunyo suba pourquoi yo yo chakali ko va bole kapa papa na ngai Jésus faut bole kana pa na ngaba combien des africains ba beli Jésus ba kuta na tata Bazate maloba na mine correspondre te donc bozali ba petite esclave parce que Patrice ayembi ke nzambe na komitu na kapa passe uti wapi minyoko uti wapi kufe mais yo lobaye déjà que Jésus-Christ soki yote kongwe linga kozalate oza petite esclave ozo ba makamozo sa te komi pena zoba zoba parce que ozo yemba ke bozo tanga mikanda ke soko l'équipe Jésus no kuta na tata bon neneni yo tanga mukanda na chaque jour obele la Jésus to ebite soko kuta na kana na forme nini parce que biso obi ke Jésus a dessin animé il n'existe pas et siko neneni yo ka pati so ana bo confirmer ba congolais ke balanda Jésus po ba kuta na tata après yo soko motu na sou tata ke non ba passe uti wapi na libota na yo kufe uti wapi soko kuta na nona na tata ngote. Au coup d'un lopé là, j'hésite. Parce que Jésus a dit, oh, les gars, là, n'est-ce pas, on a tata, bah, comme on a l'équipe à Jésus, bah, tu as l'homme à tata, t'es, l'okuta, là, l'okuta. Bah, tu as l'homme à Jésus, en haute, et ça, la combo et la démagogie touche. Ben, repère, bah, même si, bah, on m'y pour on a séparé, bah, on contact, nan, zambé, men, zambé, na, bolingonae, abate, la gabiso, malgré tout, bungae. C'est que, bah, ma gamine, on saute, on m'en est, ça, ma mouki, les abats, puissance naturelle, y a yé, mon zambé, et bon, même, na, kata, bah, natin, n'en, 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 n Donc, tu vas tâtonner dans la réalité en Zambé, tu vas avoir un circuit à Jésus-Christ pour nous faire ça, les Européens, les autres, les locaux. Le Koumou, il y a un peu de temps à faire dans le Congo parce que quand on a eu, il faut reconnaître Bango. Pour les Zouangouya, il y a exploité ma belle. Mais il y a un peu de temps au Congo, dans le Parlement, comme on a coupé Mbezate. Dans le Parlement africain, comme on a coupé Mbezate, il y a un justicier, Ezate. Kuna, babela ga yezu ba misuba musulman ba misuba hindouiste ba misuba bouddhiste ça veut dire ba kozana confusion ba tukala koyo kanate ko ba moral nyo suba otambo anango ezali ba moral ya surchargement ya moto yesu ko to sokolati na kata parlement to kozana ba interdiction kombo yezu ko yesu na parlement ba africain te kombo bana israël ko yesu kuna na parlement ba africain te batabatu ba sala sko makamna mo parce que kuna na parlement belge jamais ba bel la kombo akimba on peut passer ma solo na bango bazo travailler makambo politique na bango na kombo bakoko na bango yo africain de nous autres travailler makambo politique na yo na kombo bakoko batu nsusu est-ce que kosunga yo
Et au sungote, aux gaspillés d'énergie, non, pour l'opé, ça va nous sous Mikumba, parce qu'on va nous silicer, et nous tout, va nous bloquer, type, si on comprend, si on passe, si on bête, on va nous dire, Jésus, on a au monde en athée, nous, on comprend que Jésus n'a jamais assalé l'eau au monté pour nous, et ça a qui fraude. Yango Dobi, Mukanda na Chikongo, yango yo, alphabet na Chikongo a 23 lettres alphabétiques. Na 23 lettres alphabétiques, alphabet na Chikongo azali na 18 consonnes, 5 voyelles. Ça veut dire, ben, européen, kuna balobi, alphabet na mango ezala na 26 lettres, 6 voyelles, 20 consonnes. Mais soto tali bango, basali erreur, parce que na 26 lettres na bango, Y, bango ba tchè comme voyelle. Maintenant, ou batou, oh, bazo tang alphabet français, bazo exploiter Y, le roi bazo contrôler ma principe, na ma caractère te, Y aza fixité, azo ko travaille na démagogie, na kat alphabet. Parce que kuna ba tchè aza voyelle. Mais, pour na rekomasiko yo, yaya. Pour na rekomasiko yo, yaya, au monde, ba africain, bazo koma, Y A et comme yaya. Bon, ce qu'on les a voyelles, ça veut dire les a yaya. T'es besoin comme un erreur parce que vous avez des voyelles. Dernier ce qu'on veut yaya. Y a un truc à corriger. On a l'alphabet natikong. Ok, bisous l'alphabet natikong. Tozali na 23 lettres. Na 23 lettres. Na bisous tozali na 18 consonnes, 5 voyelles. Et voici les 18 consonnes et les 5 voyelles de l'alphabet natikong. Dans l'alphabet, tu comptes dans 23 lettres alphabétiques. A. A dans l'alphabet, tu comptes ezali voyelle. B. Dans l'alphabet, tu comptes ezali consonne. C français. Dans l'alphabet, tu comptes ezali kate, ça n'a pas d'importance. D. Dans l'alphabet, tu comptes ezali consonne. E. Dans l'alphabet, tu comptes ezali voyelle. F. Dans l'alphabet, tu comptes ezali consonne. G.O. va comme la géographie, biso ben ango ge. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. H. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. I à Italie. Alphabet na Chikongo, ezali voyelle. J. O va comme la junior. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. K. O va comme la coco. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. L. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. M. Alphabet na Chikongo, ezali consonne. N, n'alphabet na Chikongo azali consonne. R, n'alphabet na Chikongo azali consonne. S, n'alphabet na Chikongo azali consonne. T, n'alphabet na Chikongo azali consonne. I à Union européenne, biso bengango U, baba bengango I, eza voyelle. W, n'alphabet na Chikongo azali consonne. V, n'alphabet na Chikongo azali consonne. K, n'alphabet na Chikongo ça n'a pas de sens, ça n'existe pas. Qui français. P. N'alphabet na Chikongo est consonne. O. N'alphabet na Chikongo est voyelle. X. N'alphabet na Chikongo, ça n'a pas d'importance, ça n'existe pas. Y. N'alphabet na Chikongo azali consonne. Aza voyelle, parce qu'azo se prononce. So sangisye na voyelle A aoko ma ya. So sangisye na voyelle E aoko ma ye. So sangisye na voyelle I à Italie a komi yi. So sangisye na voyelle U à Union européenne a komi U. So sangisye na voyelle O a komi U. Ça veut dire Z azali consonne na alphabet na Chikongo. Ça veut dire biso dans 5 voyelles, 5 voyelles wana to uchi kotanga A wa A aza voyelle E aza voyelle U à Union européenne aza voyelle I à Italie aza voyelle na O. Yango nde za 5 voyelles ya écriture to pe alphabet na Chikongo. Et Y, naba lettre nam suetikali, 18, ezali le roi 18 consonnes. Oboyi bakoko fimbo akekele, oswaye na Congo, nza analibumu. Livre na biso oyo, ya alphabet na Chikongo, ezo lobe la biso makambo ebele, mais a toko loba ndambu kaka. Parce que toko si sa livre momba journal elote. Mais toko tangi sa onka apoto la ksake, toza dayana kata kelas, oazo ko rive, etale, oazo sa manevre, yako luka koye ba makambu na e, ako su tukata on ba frape ko banda ya makasi awa, nde ba tu bako luka mikanda oyo. A toko bonde la mutu te, mutu na mutu, ye moka koye ba makambu niya wakuta ya nangoku na, na oe zo koya, nde muta muta ko luka nzela na e. Obo iba koko fimbo kekele, oswaye na Congo, nza analibum. Na alfabe na Chikongo awa, tozo lobe la makambu etali,
alphabet na chikongo a 23 lettres alphabétiques pe na katuana to lobela makambo etali les quatre signes arithmétiques complets ya batu mwindu azana ba signe d'orthographe parce que bakoko na biso ya kala babengaki point babengaki yango koma so botali pe ba anglais kuna pe bazana ba ressemblance ya ba mot auto zo tanga a virgule bakoko babengaki yango putu point virgule babengaki yango putu koma trait d'union auto zo benga apostrophe babengaki yango nzaka. Ça veut dire que nous sommes là qui, et nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là même le verbe est là qui, parce que nous sommes là même dans l'ingal, le verbe être au temps présent est là. Aller parfait est là. Passer est là. Ça veut dire que nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là qui, déjà que nous sommes verbe, passer va composer, nous sommes là qui, nous sommes là qui, nous sommes là passer composer, nous sommes là passer yo composant. Passé va composer un côté. Donc, tout ça, passé général, ou tout ça, on peut être à Kamou et à Bissou et les Kaki. Si on a composé passé, on a un surchargement, il y a un enseignement, on a un Kaki pour que l'on ait un Zéla. Et dans le cas, il y a un autre, la provenance de l'écriture, et où tu as un WAP, pour que l'on ait un autre. Dans le Simawana, il y a un appellation des signes, il y a l'alphabet dans le Congo. Pe de chiffres parce que bako on a chopé babenga ba chiffre mundé la bengi 1 bako babengi moko mais sino ba on ba représenter là qui ya moko na bango eza différent na sina 1 o ba mindele ba tché mundé la bengi 2 bako babenga ki mibale mundé la bengi 3 bako babenga ki misatu mundé la bengi 4 bako babenga ki minei. Na sini na bango ya mine, ezate ba defa ki mine, wana nde biso lelo tozoko defa. Yango tozoko telengana. Munde la benga ki 5. Bako ba benga ki mitano. Ba prezante pe sini na bango ya mitano na ndenge na bango. To changwa na kata ya livre oyo. Pona mutamutu aye ba 5 na yo afrikeni za kandenge nini. Eke sen na oa ba europeen. Poko ma pe fier. Paske tongo sale ba ninga, bazoko shina onde ba mbongo, okokoma mobola, okokauka. Au moins, le roi en Zamba linga qui est en Zokande, Bazongi sosi ma po ba si chargeo ma kambu ya mabe. Bako ba minde ba benga ki 6. Na sin na bango, bako ba benga ki motoba. Ba represente pe sin na bango. Ba minde ba benga ki 7. Ba che sin na bango, bako konabiso ba benga ki sambo. Ba represente pe sin wana nini, obiso to kosa elapona, to garantir bo kasha bo moto na biso. Donc, bo kasha ba tupe zan na ba sin. Ko biso komi faible poto osela ba sine ba européenne. Al mesine na biso moro nanya ko tangisa yango yango to yo tangisa ba sine. Ba sine ezalio ba ko na biso ba sele ke zamba pouvoir to ko lakisa yango poto ba na pe ko lata yango e ko ko tsa trouble na monde entier parce que e ko chasser ba puissance to pe ba magnétisation o to benga diabolique o ezali placer na kata ba sine ba européenne ba zoko yela biso na Afrique pour nous distraire. Mundela benga ki 8 ba ko ba benga ki mwambe. Munde la benga ki 9 bako ba bengi libwa ba représenter pe sini ya neni to komela libwa wana o bango ba benga 9 bako ba benga ki munde la benga 10 bako ba bengi zomi munde la benga ki 11 bako ba bengi zomi na moko ba présenter pe sini na bango munde la benga ki 12 bako ba bengi zomi na mibale munde la benga ki 13 bako ba bengi zomi na misatu. Tina ba kikongo ba chiffre ezali ezo tanga mape. Au moins la kikongo kuna mosi zole. Ça veut dire na ba koko ba province pe ba yeba ki makambo ezate ke hote biso to yeba ke lokote do mundela kuta biso ka bongo yango azo ko laksa biso dal bat mundo ba koti na deviation penser ba komo lo ba kote biso yeba lo te mundela nemta yo civiliser biso albo se developper ce qu'on a mailo mundela pe sibino ko sibino ba zo ba zo ba. Bonjour ba soute là où il allait y aller. Mundela benga 14 ba koko ba benga ki zomi na minei. Mundela benga 15 bako ba benga zomi na mitano. Mundela benga 16 bako ba benga zomi na motoba. Mundela benga 17 bako ba benga zomi na sambo. Mundela benga 18 bako ba benga zomi na mwambe. Mundela benga 19 bako ba benga zomi na libwa. Mundela benga 20 bako na biso ba benga ngo tuku mibale. Mundela benga 21 bako ba benga tuku mibale na moko. Ba présenter pe sine ndendo komela tuku wana. Mundela benga 22 bako ba benga tuku mibale na mibale.
Mundala bengi 23 bako ba bengi tukumi bale na misatu. Mundala bengi 24 bako ba bengi tukumi nei tukumi nei tukumi bale na minei. Mundala bengi 25 bako ba bengi tukumi bale na otozo benga mitano. Mundala bengi 26 bako ba bengi tukumi bale na motoba. Mundala bengi 27 bako ba bengi tukumi bale na sambo. Mundala bengi 28 bako ba bengi tukumi bale na mwambe. Mundela bengi 29 bako ba bengi tukumi bale na libwa. Mundela bengi 30 bako ba bengi tukumi satu. Mundela bengi 31 bako ba bengi tukumi satu na moko. Mundela bengi 32 bako ba bengi tukumi satu na mibale. Mundela bengi 33 bako ba bengi tukumi satu na misatu. Mundela bengi 34 bako ba bengi tukumi satu na minei. Mundela bengi 35 bako ba bengi tukumi misatu na mitano. Mundela bengi 36 bako ba bengi tuku misatu na motoba. Mundela bengi 37 bako ba bengi tuku misatu na sambo. Mundela ba bengi 38 bako ba bengi tuku misatu na mwambe. Mundela bengi 39 bako ba bengi tuku misatu na libwa. Mundela bengi 40 bako ba bengi tuku minei. 41 ba mundela ba bengi 41 bako ba bengi tuku minei na moko. 42 tuku minei na mibale. 43 tuku minei na misatu. 44 tuku minei na minei. 45 tuku minei na mitano. 46 tuku minei na motoba. 47 tuku minei na sambo. 48 tuku minei na mwambe. 49 tuku minei na libwa. 50 kama. Si tu kei odela, se ave di bako batanga y makamunyos tu kama, batanga gi, ti na ba mil. Se ave di, toko ye ko la makamwande to lobike, bako kon aviso ba ye baki makamunyoso. Nga na onde skoy foto ye bako lande la ba valer wano bako ba sele misala yangwande bim se ba evolution, na ba development, so biso tozo neglijango, tozo ki masko pa batumusu suka, si oto ke lukakuna toza nango. Soko yo zana babilo ko nyoso batikela ko ndenga ko lamba ndenga ko bala ndenga ni yozo bongisa yangote yozo ke kota ndena o baninga kasosa ba surchargement zo le satan ayo pona ko servir bango ya bango sur bando ko évoluer et bando ko développer bango ba ozila ona ba mosolo ayo zo tika kana ba exercice o sel on ba propagande parce que so total na minoko ba africain nyoso na majorité o mona ke 9 fois zo yo kana koleka koko libwa 8 zo yo kana koleka koko mwambe. C'est ça, je vais vous koko sambo. Ça veut dire que nous avons contribué à l'énergie de la société pour nous faire ça. Ba koko lokumu. Ya onto lobia ke. Alphabet na chikongo. Tozo lobela. Makambo etali. Nakata livre na biswa. Tozana. Na chikongo. E utaki wapi. E to lobela ba signe arithmétique. Ya alphabet na chikongo. E to lobeli makambo etali appellation. Alphabet na chikongo makambo nyoso eza kuna na kati. Peto kolobela makambo etali. Peto kolobela makambo etali o tozo kobenga lokola présentation des signes ya alphabet na chikongo. Soto yekoli présentation des signes présentation ya bilembo ya ba signes alphabétique o tobengi ba lettres ya makambo na chikongo entre ba voyelles na ba Namba consonne tokolobe labino présentation des signes arithmétiques et présentation des chiffres des ba chiffres to ezala na kati ya alphabet awa na kati ya livre autotie et na kati a tokolobe labino l'utilisation ya makomi na chikongo comment l'utiliser na discipline nyosu ya kelasi pe tokolobe labino lisusu na kati ya makambo etali na chikongo tokolobela bino sens de l'écriture écriture au sens nango eza ndenge nini basima wana tokolobela principe fonctionnel ya makomi na chikongo ala ba principe fonctionnel na yango o africain yo swa kolanda na source ndenge tozo kwankadre pe tozo batela makambo parce que makambo ekotambola mobulu te tokolobela makambo etali direction ya makomi na chikongo et tokolobela makambo etali
mibeko ya makomina chikongo alphabet o ba pesi biso ba africain mibeko nango ezande parce que ko ata molongo sa mibeko source ya kokanga e o eza makam to ando surveiller ngo partout dans mutako esa elango na ndenge le te mutu to olanda ba discipline o biso ba professeur nango to yeko tangisa parce que ba pesi biso ango c'est un credo eza pona mutu mwindu nyonso tout mais biso ba to ba pesi biso to zo landela ka cacher oyo et permettre tant au gouvernement ko zo ango to tia ngo na ba ministère d'enseignement ya afrique mobimba nde gouvernement wa bandopé sa biso 70% ya caché na biso po et permettre biso to futa ba professeur ko bando tangisa na école ya biso ya bonzambe na biso po bonzambe na biso ya na école catholique ko longwa na sol africain islam ko longwa école na bango te ko kufa biso ko neto ye to vanda pe to sala école ya afrique mobimba na bonzambe to cha ba école wana favoriser biso to bito tang sofele to tang sofele parce que matière eza biso. Mais autant la président de la République, Koko Tshilombo, son excellence Félix Tshisekedi, a mekaki gratuité d'enseignement. Tu sais que aussi mbaté. Parce que la gratuité d'enseignement na produit à batou musu suté. Yo dans les critiques, tu la gratuité d'enseignement. Parce que aussi chargé parce que mbongo et matière réseau ou tapa européenne, on m'a dit basango. Ya batou mwindu le roi bazaba petite esclave européenne, ba telemela ki fati. Ba telemela ki pour ani parce que bango ba sa musala ko protéger produit à Rome pour na exploiter ka biso mbongo. École catholique ezana ba écriture ezana ma camion sou ba kocha e ba kocha enseignement fele parce que bazwa mabonza. Mabonza na ngwane ezo mvwa misabango Rome mvwa mi na mabonza o azo ko exploiter to benga ngo exploitation de l'homme par l'homme. Donc pour tout ça là, gratuité d'enseignement, même gouvernement, toujours sa président de la République Fatih Tshilombo, soro lingo réussi gratuité d'enseignement au salaki, yako lukabiso otang na makamu o ezali écriture ya bakoko na yo. Yango ande ko favoriser yo au sala gratuité d'enseignement parce que matière ezali yo moko. Mais soyo do ko sala gratuité d'enseignement na basine na batu musu eko sur charger yango moni gratuité d'enseignement simbité. Biso to salaka déjà vidéo ton président la saki gratuité d'enseignement to saki vidéo pour na hôtel mais la présidente. Et là qui m'a kanisi kitoko oyo ya juif parce que bana il faut battre au fele. Mais to lobby que président au presbytère qui parce que gratuité d'enseignement ça manga bien so qui to zamba ba lettre na biso moko. To zamba chiffre na biso moko. Ya batu mususu okoka makamu wana te eza charge na hôtel biso to yoko sunga yo soko yo ka biso ya kana lombango to kutana. Tobi ki samboka na soko yo kite makambo ekoya etali biso te parce que biso to zat batindi biso neto ye bisabino to ye ko finga bino te parce que mama lo ba biso musu bo yo katozo lo batanto bo oxilike la biso katozo lo ba mino mabete to za esprit de vérité to ye to ye ko lo ba vérité mokili to ye bi katoko kuta na minduki yo ko bima po na biso mais tozo bangelo mo te pa mate pe ve a Kongo ezana kat na biso ko laksa musa nango Pego la kisa makamu isi ya mvulusi kimba unenga lo baike ba oba koyana kombo na nga bako sala makambu kole kangai. Et ça qui n'a pas hésité parce que, pas passé à la Bible, le lobby, Jésus le baïba, oh, bah, ouais, en combonné, bah, ça, ma camou, si, qu'on les cahiers, bah, qu'on déplaçait même Ngomba, pasteur, n'y a déplacé Ngomba. Bah, ça, t'es donc, et ça, ma camou, le couta, bah, une des prophéties à Kimba, à l'obby, que, bah, non, bah, ouais, en Simanangaï, bah, ça, ma camou, si, qu'on les cangaï, allez, bah, j'ai un peu, bah, baptisant, oh, Jésus. Alba Afrique, ba pesi ba Afrique, ba Afrique ba komo tanga, bo kwa kaka. Ba mo bo te soda ko ndima, o ko déplacer ngoma to bingo meti ko déplacer te. Ba namo kile sama na mutu mota ko longa ngoma a changer ngo sens. Parce que nzambe a yebi pourquoi tchaki ngona anglais wana. Bo yo ko longola yango, so ke tiki vide. Ça veut dire bozo raisonner makambo bozo lo baté pour na ko embrayer toujours ba tumeto ko contrôler bino. Donc na kata na chikongo to zali na mibeko ya na chikongo. Fo ba tuba ye ko lengo. Awa tozolo bela inscription ya makomina chikongo ndeni batu ando ye kola parce que tozana ba programme scolaire makamu nyonso yango toke na ba voler makambo oyo ndam ndam parce que bientôt là tozozong sa tableau to bando pesa kaka cours moko boye kozaka spécial na chikongo pona ko développer moi certaines makambo parce que to tchaye ba vidéo là pona opesa moi clarité ya makambo mais to ko approfondir en. Donc, ah ouais, tout ça, là, inscription, description, il y a ma commune à Chikong. Faut tout décrire, hein. Tout ça, là, ma camoué, tali, strictif fonctionnel, il y a ma camoué à Chikong. Faut pas trouver, bah, strictif fonctionnel, il y a ma camoué à Chikong. Tout ça, là, ma camoué, tali, terminaison des phrases. Faut pas trouver, bah, terminaison, bah, phrase, il y a na Chikong. Comment? Pour ça, le mariage, il y a voyelle, il y a consonne.
il faut battre Yeba, Makambo Italie. Ma commune Chikongo, Batuba Yeba, Makambo Italie. Programme yaba professeur, au bando tangi sa makambo, ba tangi sa ona ba discipline, ba tangi sa ona quelle structure. Faut Batuba Yeba, transformation scolaire yaba tout mwindu. Et au sa mana structure nin, dans tout yé na makambo ala nyos. Faut Batuba Yeba, structure fonctionnelle yaba chiffre. Ma chiffre na biso ya na tikong e fonctionne ka ndeni eza différent na o ya ba européenne parce que so totali makambo ba chiffre to mona ke ba européenne na makambo etali ba chiffre bazali incomplet. Pourquoi tobi bazali incomplet? Parce que ba chiffre ya ba européenne so botali na calculatrice, calculatrice e bandika na 0 1 Ti na 9, bazangi 10. Ça veut dire calculatrice, ils ont 10 ité. Dans l'Europe, ils ont 10 ité. Bota la calculatrice, pour moi, ils ont 0, 1, ti na 9. Si vous 10 na bango, ba ozo ango, puis 10 na bango, ba ozo ango, ba ozo asiko 1, ba tche 0, nde ba compose 10. Mais nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que le plus petit commun multiple, na le plus grand commun divisaire. Il est interdit. Est-ce que vous pouvez parler doucement, s'il vous plaît? Il est interdit. Le plus petit commun multiple, dans le plus grand commun divisaire. Il avait dit, bango mokuna, mibeko bache, ezali ko interdire. Moi, na mukie atelema liboso ya mukolo po na okompose grand nombre. Mais tozo mwana kuna 14, ba juisu 1, ba tcheye, liboso ya 4. Et ça déjà erreur, parce que vous respectez mibeko bo tchakite, il y a le plus petit commun multiple, dans le plus grand commun divisaire. A 10, bo juisu 1, bo tche na 0, bo kompose un grand nombre. Ok, 0 est le côté, jamais bo kompose akoma grand nombre po na moi na mukie wana 1 aza liboso. Ça veut dire, biso sko nana chikongo atoye na 1 na biso, 0 na biso, eza différent na web européenne. 1 na biso, eza différent na web européenne. 6 na 2 na biso, eza différent na web européenne. 3, eza différent na web européenne. 4, eza différent na web européenne. 5, eza différent na web européenne. 6, 7, 8, 9 na 10. Ça veut dire biso, 1 na biso, eza différent na 10. Eza te question na lina koma 100. Na ke koma ona 1, t. Wano sale o komine erreur. Parce qu'il y a toujours tant de le plus petit commun multiple, le plus grand commun divisé, les alliés principes, oh, bah, il n'y a pas de mais le quoi, il va comprendre qu'il y a malgré la langue française, il y a bango, mais bah, tchaki, si qu'on peut bouleverser mon tout monde. Abiso, si qu'on a, ouais, soit, abis, 1 million, à l'oua, un de m'taou sonné liboso, n'a qu'on a 1 million, à un, à natchikon. Mais soit, l'obi, 10 millions, n'a utilisé sous un T. Aza, moi, la mouké, aza, sous la capacité, à natte, il faut en représenter 10. Soit, n'a qu'on a 1000, n'a qu'on a un T, mouta, qu'on a 1000, n'a un, à commune erreur. Il faut te corriger. Donc, 1000 euros comme on a 10. Au 10, même tu as lu le plus grand commun divisaire. Et tu as lu le plus petit commun divisaire. Parce que 0, pas encore, on a besoin de Libungu Toulou. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Il y a des gens qui ont fait 0. Na Libungu. Talatina oyo biso to sanganaki pona makambo etali alphabet na chikongo a 23 lettres pona mutu mwindu nyosu abando koyeba makambo nini oyo kobikisa ye soto yebi makambo ote pasi na biso ko silate parce que yo yebi no écriture na yote ali yo zozela mutu mususu atangisaka yo makambo oyo ekubungisa yo nzela pe ekobebisa oto zo benga lokola bomoto na omobimba oboyi bakoko fimbo akekele Oswani na Kongo, nzana na Libumu. Alphabet na Chikongo a 23 lettres. Outaye ko lakisa yango. 18 consonnes, 5 voyelles. Ko lakisa, botala, alphabet na Chikongo ye. Toche A na bango, égal A na biso. Mais biso te to ana égal na biso. Asko be loko anyo se tozo lakisa, onsko na bato bazo ko landa classe.
parce que africain mususu ba omona na makambo tina te po ba on baza trop attaché na o ba minde ba kotia ba on pre comme ça ba ngoso ba zo ba mebiso ce ko to ko molandela kwa biso poto longwa sikoyo na démagogie to bik samboka ba makam oyo tant to longola enseignement européen makam to remplacer yango ezoya et kokota na ba ministère ya enseignement parce que ba tumusu ba otu na ke bozangu ya ekota nde tenza me butatindi biso to zo ya tikuna na kata gouvernement pour laver toute l'Afrique. Parce que 60 ans de l'indépendance, va créer, va inventer, mais pas où il a le pouvoir, toujours des guerres. Si on a aussi ça, ma camboana, donc, biso, ce qu'on va tindi biso, to yé koko ki sa bilaka. To yé nangouya nzambe, kota la ngaï boete pour naza camarade na yo. Mais, oye bi oye za katina ngaï te, ça veut dire, na katina biso nyons tout, ba ta génération a lelo, ba tche bangouya, o to sa la misala. On a to délivré Congo, to délivré Afrique, to délivré Mokili Mobimba. Ça veut dire, alphabet na tche Congo yango yo. Toche ba sin ana bango ana biso be na bango be na biso se toche point d'interrogation parce que ça n'existe pas dans notre alphabet bantou de toche de na bango de na biso e na bango e na biso f na bango f na biso g o ba ba komela géographie biso ben ngo gain toche g na bango toche pe ya biso toche o tozo ko benga lokola h ya bango toche pe h na biso. Mais l'appellation de square est différente parce que tu vis chinois pas bien A na ndenge na bien A P H na ndenge ne anglais pas bien A H na ndenge ne ne connaît pas européen au bien on peut na ndenge na arabe pas bien ngope na ndenge na yo siko ozo diembela na minoko baninga le minoko na ezipami et ça déjà colonisation et là ba programme au bachaki ya maele mabe soki to lekisi awa to komona siko yo to tie S na bango S na biso. Toche T na bango T na biso. Toche I ya Union européenne na bango toche pe U na biso. Toche O tozo benga V na bango toche pe V na biso. Toche W na bango toche pe W na biso. X ça n'existe pas na kati alphabet na biso yango toche yango point d'interrogation. Toche Y na bango toche pe Y na biso. Toche Z na bango toche pe Z na biso. Toche pe, peut-être toche on a disposition mobulu, mais vous comprendre quand même. Toche J na bango, I na bango, I na biso. Toche J na bango, J na biso. Toche K na bango, K na biso yango. Toche M na bango, M na biso yango. Toche N na bango, N na biso yango. Toche B na bango, toche B na biso yango. Toche S na bango, toche pe S na biso. Ça veut dire, anana chikongo, makamnyo spesali. Toza na lettre O. Toche O na bango, toche pe O na biso. Et voilà. Pa na biso ki français ezalagate. Ça veut dire tolaxa makambo si madong toche awa. O na biso, O na bango, pe na biso, pe na bango. Ki français pa na biso ezalagate. R na biso, R na bango. S déjà tolaxa ki U Union européenne, V na bango, W X pa na biso ezalagate, toche Y na biso to l'accès de makambo. Parce que makambo soto yebi yango te, to moni ba européenne ba osala ba sin na biso po biso to yebi ba sin na biso te. Pourquoi to bike batona ba osala ba sin na biso, botala na voiture o ba bengi Peugeot na Renault. Bo mona ba sin o ba zo exploiter ngo kuna liboso ya mutuka o ba bengi Peugeot eza na ba sin na biso ya Nati Congo lettre P. Bachango liboso a Peugeot. Siko musanye ezo sala parce que yo moye bisini na hote. Nani soit au pese explication basini. On to bi ka to kota bozine ko batoba e bananu. Le makambo to zo ko enseigner na premier livre, deuxième livre ko ya to koye ba tiko ba force, ba puissance. O eza na kata ba livre, na kata ba sine o yo to zo lobela. To koye ba makam na ngonyos parce que za ba sine ba esprit. Foto e ba pouvoir na ngonyos po biso ko to zo ko sala ngoto banda pe ko exploiter na oto benga lokola ba pouvoir wana ngonyos. Dalatina oyo biso to lobeli makambo ya alphabet Nati Congo qui a 23 lettres, 18 consonnes, 5 voyelles. Ma phrase na biso ezo komama à partir ya mariage ya voyelle na consonne. La ma phrase na biso ya alphabet Nati Congo ezo komama na partir ya voyelle na consonne. Et ana si la biso tokotanga ka mwa ndambu parce que explication de Jésus na kati ba Facebook na ba vidéo déjà to salaka
ah toujours bas ça va continuer pour nous faire sa compréhension. Alphabet na chikongo ezali makomi ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Ezali na 23 lettres alphabétiques, 18 consonnes pe 5 voyelles. Pe ezali na elembo ya égal. Ya lolenge na biso batu mwindu. Makomi na chikongo azali na 4 signes arithmétiques. Addition, nde ba ba kata ka plus, biso addition biso za plus cité, eza signe mon sous to la ça va signe wana. Ba ko ba benga addition, ko la ki sa e ko ba ki sa la, ko ba ki sa na. Ko ba ki sa na nde ba ko ba benga addition, ba représenter pe za signe na to la ça africain yo sou pa bando sa pe ba calcul. To bo ma ba signe wana ba mindele po to ko kata ba plus, ozo ko multiplier liwa. Et si vous allez, parce que vous avez 8 plus, vous avez un Thompson, 16 plus, 20 plus, mais Libundo a 20 plus, Azagate, Libundo a 16 plus, Azagate. Bon, vous avez une autorisation, vous avez plus, vous avez un bis. Parce que Ngolo, il y a 12 plus, Azate, il y a 20 plus, Azate, mais Thompson, vous avez 16 plus, na 20 plus, vous avez pourquoi vous avez plus, vous bis. Et pourtant, il y a 16 plus, Azate, Libundo, il y a 16 plus, Azate, Nzombo, il y a 16 plus, Azate, il y a 20 plus. Mpoka, il y a 20 plus à zate, donc tu vois, baba démagogie, nous sommes tripotés, na babilo kwa kulia. Pour ebeb sa rasevo, na biso da sou capable été, ya ko yeba, otozo benga lo kwa bozindo mokili par rapport à la connaissance. Anto bike, alphabet na chukongo azali na 4 signes arithmétiques, azana addition, bako babenga kiyango, ko bakisana, azana multiplication, bako babenga kiyango, ko bakisana mbala, azana division, bako babenga kiyango, ko kabolana. Azana soustraction bako babenga kiyango kolongolana. Pe makomi na chikongo azali na ba chiffre na ye au grand complet. Ko banda na 0 o bako babenga libungu tulu 1 10 100 1000 millions kino na milliard pe bongo na bongo. Seke nde mundela benga ka ba siècle bako na chope ba ba siècle babenga ka mifiku na mifiku. Na lingala mifiku na mifiku don na lingala ezalo wa siècle na siècle. Même si yozo ko revo zo kan seke ko kwaye baka siècle te don mundela zake plus avancé ko le kabisote a ba ba ke makamunyo so mundela otang sa jo ngopa na yo a ke sa ko programme ya détournement a ye ko lié lo ba document mo po bungi so nzela par rapport ya savoir yo za ina ngo kala ya ngo to komba zo ba zo ba komisko ko utiliser biso asko poto bika fin du monde ezate ba ko konde ba lakaka ke na génération o nde ba ko bimisa vérité wala nyo tout poto longwa sikoyo na bohumbu wana to ba ndo ko servir makam na biso moko 1000 bakoko pe bayebaka 1000 babengaka ngo oto benga nkoto nkoto ya munde bawo benga 1000 nkoto moko donc eza 1000 nkoto mibale eza 2000 ans nkoto misato eza 3000 ans nkoto mine eza 4000 ans nkoto mitano eza 5000 ans nkoto motobe eza 6000 ans c'est que bako jusqu'au delà makomi oyo to salelaka yango selon ba principe na ba caractère ya ba koko na biso loposo moindo ya petwa o lelo o bazingi ngwende ya kibokonja nzambe bangonde bazali na ba accenion so ya fonctionnement ya mobimba ya bomo ipe ya bomoto na biso provenance provenance ya makomi na chikongo na kacha provenance eza na page 1 ya syllabus. Numéro 2, provenance ya makomi na chikongo. Tobi makomi na chikongo e utaki na bibliothèque africaine tope bibliothèque bantou. Kuna na royaume Congo. Depuis 1543, pe esimba maki na mama pe mbonzinga. Oyo a utaki na descendance ya famille royale tope ya famille ya banimi. O ba utaki na Egypte. Ba premier roi na ba deuxième roi ya royaume Congo pe bayaki kotonga royaume Congo na 12e siècle ba bengi mbanza Congo pe mama pe mbonzinga abotaki mwana na ye ya mwasi na kombo ya mama nzinga la reine de matamba oyo abundaki na ba portugais na 1666 pe atongaki parti ya ba Congo ça veut dire provenance écriture e utina depuis Égypte. Et je vais parce que tant que l'Égypte est koufi, tu le dis que Congolais ont une pyramide, ils ont une forêt équatoriale, 40 pouvoirs et 40 pharaons.
Oba tambole na 40 secrets à pouvoir magique de l'homme noir. To go beta matsona ba un bonjour parce que to bito yena ba livre. Et ta ba ba kenoko tonga kachope ba ki ba tongi Égypte kuna ba sukaki na makambo etali ba signe des idées et ba évolua ki makambo etali hiéroglyphe. Après ton Égypte koufi ba koko wana ba zui ba nimi. Ba sangani ba sali bateau na 12e siècle ba yeti ba yoko tonga royaume Congo. Le troubaque premier roi Congo, il y a royaume Congo, ou a outa gine Egypte, azat descendance, il y a ba pharaon, ou a ba tonga ki ba pyramide, kombo na ni mikangala. Et deuxième roi du Congo, kombo na ni miakouvu. Troisième roi, il y a royaume Congo, kombo na kouvanimi. Quatrième roi, il y a royaume Congo, kombo na ni milukeni. Cinquième roi Congo, il y a royaume Congo, kombo na nzingankouvu. Donc, royaume Congo est amoulé dans 5 rois, parce que dans le 5e roi, nous avons couvert en 1551, les Portugais ont déporté 17 personnes à la cour royale, ils ont été en Portugal, ils ont été en Portugal, ne doit comme bakoko vite akanga babima ki pona ko telemer la système wana na ba 1600 au delà 1665 yabe dit bakoko nzinga babimi na ba 1600 pona ko osala continuité wana ya destruction au mundele apanza ki trône na bakoko auto benga lokwa roi vite akanga bakata kai mutu pona ko déclarer kama kam auto zoloba siko to yeba makambo wana nyonso yango to bika na provenance ya écriture au biso to jango wapi. Toujours en haut, na continuité ba koko na biso et outi bande Égypte na ba nimi oyo ba pharaon o ba outi na continuité tant Égypte juste Égypte ba yo tonga royaume Congo na kata royaume Congo ba descendance na bango ba onde ba nimi onde mutu ba boti siko ba descendance na bango mama Pembonzinga, mama Pembonzinga zali la reine na biso batu mwindu a vivwaka na 1543 na royaume Congo yem tandoko simba bibliothèque africaine pe zali na ba livre na ngoto lobela deja ba livre o mama Nzinga koma et mama Pembo Nzinga koma ki na kati ya bibliothèque na ba livre msusu ezalaki na kati ya bibliothèque parce que le bato bazo kosa ote ba koko ba koma kati mais to bité boko mona makambo bo mona na ba critique ko bima ya ba koko po munde mta bomba ki me ba baki na génération makambo nyoso e bomba maki atobo zipa ki ona sia mabeli e ko bima atato zali ba témoin ete makambo nyoso ezo ko bima ba ba bimi sa ngoza milimo ya ba koko o ba osa musala pona ko zongsa réflexion na biso na logique na ngonda bazuki ndeko zwa babiloko anyo super ba minde ba bomba bazuki bimisa yango mchezo ba na ba Facebook ale ekocha confusion totale po mutu munda soso asko ke me ba tonene ba kosa biso ke biso sala ke lote ba ngonde ba banda ki ba technologie ba makamnyos siko babiloko ane ko bimande e ko la musa mutu munda po ayiba ga don ba tonde bazali ba satana parce que ba bi ndoki ya vie na yo eza mutu alingi bola muna ote siko yo zo luka ndoki nan ndoki ka yewana osane ba collaboration ozana guerre na est yem ta créer guerre mais yo ke s'associer na ak si sa guerre andoli yo ka mbonga leo ti manda na esili mususa kota komi ko associer na bango ti mukolo o ya koya afungwa mi ayebi ke te na associer suna binote na osama kam na ndenge na ngande to kobiki sama na mbo tumu na kuna monesco avanda kuna bota lande makambo zo ke to bagi makambo wana ko si la te makambo wana ave si la, il faut que fongwa matadi ma yo. Soto se makambo ote bandeko pasye ko trovanda ou bomo nata jisou jata 5 ans. Ata jisou 10 ans batu bando zaka. Dégage rwande, boye na solution ko mona nate. Mais solution yango siko toye nango, batu bazo komprante, batu kota la, banane ba ope sa solution. Oye go bik sa mokili, paske makambo wanzambe, ba we la ngote. Don ato otanga gaga, to ucho tanga, na chikongo, basine arithmétique, provenance, ya écriture, fo, mutunyo so atambo ane critique aye ba provenance eza mulai mais to katina ndam dans la carte siko ya provenance ya alphabet na chikongo pona siko ekoma pa na biso ba messager uti wapi to bina chikongo uta ki pa mama pe mbonzinga oyo azali na descendance ya ba roi ya royaume Congo banimi mais ye kuna aye ki na évolution ya 23 lettres alphabétiques 18 consonnes 5 voyelles. Et à l'époque, il y a un maman Zingo qui a Simba Mbeli, a été en Portugais en 1666. Je suis en Simba, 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 je suis en 23 lettres alphabétiques, ya makomina Chikongo, naba makambu nango nyonso, naba sin octographe, naba sin arithmétique,
pe basin egal pe basin octographe bantu elongo na table ya conjugaison elongo na table ya conjugaison pe évolution elongo na table ya conjugaison apesa ki ko mangongele écriture oyo na prison ya makala pona kotombola développement pe évolution ya bayindo nyonso yango na ko mangongela tikeli biso continuité de programme pona to sosola tina ya mobimba ya bomo ipe ya bomoto na biso bayindo na kati ya mokili ça veut dire to pe si provenance alphabet et outil musika et outil pa ba koko kuna o ba utaki na na Égypte. Dans l'Égypte, il y a des descendants qui ont quitté le Congo, qui ont continué. La bibliothèque est arrivée par Maman Pembonzinga. Il y a des gens qui ont été voulus qui ont été rejoints. Ils ont été prison. Dans la prison, on a prison à Makala. Prison à Makala, on a une prison à Makala. Le 24 décembre 2000, pour que tu aies fait la matadi, l'église qui m'a dit que le gouvernement de Kabila Laurent était un rebelle qui a été boukanda. Il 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 a été corruption et à Rome. Et du coup, tant que tu as dit que cité verte, tu as triangle, tu as dit que tu as dit que tu militaires, dit que tu as prison Makala. Et babimi c'est un dame ou un messager qui sonne sur ton bimaka, parce que là, il y a comme un gongele, na vingtaine de messagers ou basagi par militaire. Ne bagena qui prison, mais la kata prison, tu tika bangote, biso to bandeko lamba babiloko, pe toujours au même apon en kétique la bako mangongele dans toi. Donc, tambo la bama kolo, biso to ou taba masina, na biloko e belé, toujours au tambo la, eh wana bana mako mangongele ba amike. Baza ba bébé. Aba yebi na pe loko mote me biso da to sala makambo ala nyo suto yo lamba ba biloko nzo longwe masina makolo makolo to kozwa taxi to zuba biso to keti na rond point ngaba a partir rond point ngaba to kokita wana to katisi kota Lafayette to katisi mai to kebi mamba wa moko na bumbu bumbu wana to kati prince a bumbu to bimi na prison makado to sa be exercice to nyo kwa mina makambo yo to tanga na mona ba to bazolo be makambo lo banza me na désordre na seka na ngaka. Parce que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Tant que la côté prison, c'est moi qui gardais toutes les équipes de messagers pour nous rouler à la ville de la ville de la ville. C'est moi qui gérais toute l'organisation. Donc, nous avons un peu de temps pour échapper à la ville de la ville. Nous avons un peu de temps pour nous rouler à la ville de la ville de la prison de Makala. Vous avez un peu de temps pour nous rouler à la ville de la ville de la ville de la ville. Parce que tant que tu as fait ce programme, tu as fait sa continuité. Mais tout le monde, tu as fait écrit 23 lettres. Après, si tu as fait un voulu, si tu as fait dans la prison, après, tu as fait un alphabet dans le Congo, 23 lettres. Après, si tu as fait un sens dans le Congo, tu as fait un écrit, tu as fait un dans la prison, tu as fait un cité, tu as fait un forme, tu as fait un célèbre dans la prison, tu as fait un développement qui est en train de l'écriture. Et tant que tu as fait un écrit, tu as fait déjà. Donc bandi d'ailleurs ko koma makambo ya bando tank sa biso nga déjà na osala ba traduction na ngona na chiko na ko komo cha ona ba livre ça veut dire makambo tout eloko bébé ezante a tozo surveiller makambo tout ezali biloko ya société to kengela yango eza familialité parce que zo eza familial et koma wa to créer des ordres parce que na sima ko ki poule moi na ko ki poule pa ko ya abandi pe ya bando ko te ya te a makambo eza ka bongo te a mutu nyo so te ya na structure ordre na des ordres nga na reconnaître été. Messager nyon soit zokote ya 100 programme obiso to tambo nango awa aza reconnite na musalo nga na osala recyclage Jesus zelaye parce que batika ki formalité batika ki logique moko to tambo ya makamo maintenant mo lexaza te batu bako mo welela et batu tout bazo welela batie koli bien te bazana ba erreur ba yebi ba source makambo tete na ba profondeur to komo na kaka parce que makamo nzambe nga na wela te kana osa o nga na yekolaki oboyi ba koko fimbo kekele osoye na Congo nzana na libumu. Tu es au côté de la Italie, appellation de signes. Dans l'appellation de signes, à Tolobi, ma commune à Chikongo, appellation à Bilembo, ma commune à Chikongo, donc appellation à signes alphabétiques. Yabiso, l'opposé au Moindo. Chaque signe, Yabiso, l'opposé au Moindo, ezali na appellation na yango, pe ezali na ba valeur numérique na yango. Pambate la valeur numérique ya batu moindo nyonso na mokili mobimba ezali na chiffre 23 ezali nombre 23 ezali kotambola na mibeko
Yabatuba Indo, écrivez ce que vous attendez sans tenir compte de l'orthographe. Bilembo, Yamakomi, Nachikongo Oyo, Ezali, Kolakisabiso, Tina, Yaba cachet spirituel Bantu. Ezali Kope Sabiso, activation et réflexion Bantu. Ezali Kope Sabiso, captir Yandoto. Talasko ba puissance ou bassine ou anezanan. Donc, bassine, kako jozo mouna, tobeza bassine à esprit. Ezoko pe sabiso, makambo etali, otozoko benga loko la, kache. Yaba esprit, tope kache spirituel. Yaba koko nabiso, yamili mwa koko nabiso, pe ezali kope sabiso, activation, ya réflexion bantu. Tope yabiso batumwindu, ezali pe kope sabiso, captir ya vision. Ndoto, ainsi de suite. Wana, makambo ya, na chikongo, tolobeli provenance, na appellation. Quand on a la syllabus, on a dit que la présentation, il y a des mots à ma commune, donc présentation, il y a des signes, il y a des signes, des signes alphabétiques. Je vais vous dire. Dans la présentation, il y a des signes, Na makambo etali appellation de signe. Na makambo etali appellation de signe awa tozali na makambo etali o tozoko benga basini na biso nyonso a soki tozwi a na biso to banana a parce que to uchi oloba appellation. Donc na kati appellation il faut toye basikoyo signe na signe. Ezo benga mandeni parce que français bengi oyaye chinois pa bengi oyaye anglais pe ana ya bengi yango a b na ya bengi b bon yo africain sko ana o benga ngo nini c'est ya appellation ezo sko identification ya ba signe oyo zo sale lo benga ngo nini parce que a wana o européen azo benga a bakoko pe balobaka attendele ta bakoko balenga attendele a pe za na kati. Ce que faut que tu aies, anini o bakoko na ngana yo ba représentaka ya ba komelaka atandele. Ta ba ko ba benga ki pondu. Lettre P mo rezolo ba kuna na kat. Ngana ce que faut que tu aies, lettre P nini oyo bakoko ba komelaka pondu. Ta on tozolo ba. Ta on tozolo ba, o tozoko benga lokola kwanga. Tozomo na lettre K mo rezana na kat na W. Nezo sonne kwa, kwanga. Sabe di bako pe ba ye baga kwanga. Donc appellation biloko na kombo na bango na basine na bango accompagnement ya force abatu ezali lié na basine. Siko na alphabet na biso ande to lobi. Ana biso ya alphabet na chikongo yeyo. Azaka sine moko. A yeyo likolo to lakisaki deja. Mais ana biso ana sur l'appellation tozo benga e ata. Mais soyo lungo koma lettre na yo o koma atate ne to komi a atoche appellation appellation ya ba sin union sou yango o biso to che ao. A bazobenge ata b bazobenga e bata mais soyo lungo koma phrase na yo o koma sou atate o koma sou batate o baka sin moko aza voyelle o lukisko consonne soyo lungo koma kipulu. Ça veut dire que si nous sommes en Luka, si nous sommes en voyelle, et bien nous sommes en combo qui poule. Mais, à ta haute, nous sommes en awa ya sin oyo a, et ça kaka appellation ya sin sur base ya identification nae. Ça veut dire, anabiso, tobengi ango ata. Benabiso, tobengi ango bata. Se, panabiso, et zagate, se français. Benabiso, tobengi ango data. E nabiso to bengi ango eta. F nabiso to bengi ango fata. Gen nabiso ba on ba benga G a géographie biso to bengi ango gata. H nabiso to bengi ango hata. I nabiso a union ya Italie I ya Italie pa nabiso I wana to bengi ango ita. J o ya biso to bengi ango jita. O ba zo komela junior. K nabiso to bengi ango kata. L nabiso to bengi ango lata. M nabiso to bengi ango mata. N nabiso to bengi ango nata. R nabiso to bengi ango rata.
S na biso to bengi yango sata, T na biso to bengi yango tata, I na biso o bango bango benga I a union européenne biso bengi yango U, to bengi yango Uta, W na biso to bengi yango Wata, bango bengi W, V na biso to bengi yango Vata, bango bengi V, qui français pas na biso ezagate, ça n'a pas de sens. P na biso to bengi yango pata, O na biso to bengi yango ota, X pa na biso ezalagate, ça n'a pas de sens, Y na biso to bengi yango yata, et Z na biso to bengi yango zata. Yango to komi awa, to obongisa ba makambo o to utilize ka poto laksa, sens ya makambo o biso to zolo ba awa. Donc voilà, appellation ya ba signe alphabétique to tchango na awa ona papier moko mon pépé. Donc appellation ya ba signe, appellation ya ba signe ya alphabet na chikongo yango to tie awa eza appellation na signe na signe eza na appellation na ngo to tie a t na z mais biso eza na 23 lettres alphabétique to longoli 3 lettres conventionnelles ne to tangi a ba chiffre pe ya biso to yute de ko tanga ba ba appellation na ngo mona moko ezali un moko ezali un pana bango mibale biso mibale misatu minai tio de la eza pe ba appellation ya basine oboyi bakoko fimbo akekele oswaye na Kongo nza na libu mpona osukisa programme na biso ya mkolo ya lelo mpona osukisa programme na biso ya mkolo ya lelo to clôturer le sambo oti kolobela présentation ya basine ya otozobenga na chikongo pe appellation to ye kozwa présentation des chiffres. La présentation des chiffres yeyo to laksi ba chiffres a to tie 1 na biso 1 na bango 2 na biso 2 na bango 3 na biso 3 na bango 0 na biso 0 na bango donc mutu na makambu na a to yo sa sikoyo o to zokobenga face devant le monde po na to dondo asiko na o ezalaki proprement dit made in Congo oboyi bakoko fimbo akekele o soin na Congo nza na libumu donc po na mukola lelo to suki na nuana parce que to bike ba signe on sait la ba calcul les ali multiplication soustraction mais makamo toujours pesa ngona Facebook te on toujours pesa on ko bato bazo ko yekola na kata ba groupe na biso parce que to na ba groupe oyo bato bazaba membre ndem mtu bazali autorisé ko za na kata ba groupe ah groupe na biso to sanga ba groupe a désordre te parce que groupe a to sanga ba membre ba groupe bato msu ba sali sali eza ba membre te on eza sangisa pe makambo ba ofande la kuna eza kaka discussion na discussion à le temps ni bozan na temps fo bongsa makambo batikeli bino bino bozwa tante ya bongsa makambo batikeli bino bosali ba ba groupe bosangisi batu musu baza ba membre te musu pe baza ba membre bo koti na di vacation una bo solo la ka makambo ko diskite bo ko solutions ko yango baloba ke makambo batika ki to tia yango na propre pona to kengela evolution na development nango yango nde ko bimisa biso caché et caché wana nde suko eko gérer biso par rapport ya bekolo to kosala po to futa ba professeur na biso po to futa to som to pesa ba bana na biso bazala bien équipé po bana bando ya classe a mutu mwindo bana bando ya bando jwa ba livre dotation ba livre eza deja na to zo pesa ban eza su ba classe te ba minerval cher ndenge munde la zo exploiter wana eza munde ndem ta ti commerce wana Afrique yo ato lele etali ete parce que matière zo uta Europe yo non hotel misi matière noté so temi si matière non de o décider ce qu'on donne classe ne rozala ne ni ba pratique babiloko o ya classe ba matériel makam nyonsu e ko ikozala donc ba makam nyonsu to za nango déjà mais le loto kutana e ka poto pesa mo amuke sens ya écriture c'est la bise si l'an était amulai parce qu'il faut to continuer utilisation ne ni ba utiliser alphabet o et ça toujours na kata livre o après wana to ya sko na makam etali. Principe na caractère. Donc, tu as dit que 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 tu as dit analogique. Parce que comme as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit orientation na as dit que tu as dit que tu as même continuité wana. So to sali yango te to tika lika katozo welana o leto bongisa makambo batikeli biso batu tan ba ya bando poser biso ba question réponse na makambo to ando ko kale alba o comprendre que toza competente ba ko kima biso parce que eza makambo ba pesi bino ya classe
le gouvernement a osé pas ça en mettant au bien abyssos suko et c'est un suko grand professeur au bas connaissance à Makambo ba leka ba expliquer en osko na bozindo nyonso na principe na caractère pour bato pe baza kuna munde mtache ba kuna pour la nini pourtant ba tester makam na biso munde la chaki ba ngo pour ba tele mais Makambo nyonso biso to koyana mais ndeke tozo ke suko ba ngo mo baza sous espoir te pour makam munde le déjà surchargé ba ngo mutu munde nyonso comme na posa o yaye to ko prouver ba ngo par rapport à la nécessité de valeur, de principe, de caractère, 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 on a un équateur, on a déformé qui a sali première grammaire à Lingala, ba bimisi Lingala ya basango. Donc Lingala au tolobara, au ba tripoter en haut. Basango sango na ba mot français. Vous voyez Lingala, génération, on a toyé collé en haut. On se cotoyé na classe, pour toi, on a toyé collé en haut. On a biso, on a ba discipline, on a ba logique, on a ba tiké la qui, parce que mon oreille ali bafoué, ils ali éparpillé, mouta olande la principe, na caractère, na wazate. Allez, bon, mouton a biso, et zangi ba kasipe, et zoe ba sou sou, nengenin, et qu'on s'en sortir, t'es talatina oyo, bakoko ba linga ingana yo, bakabe biso li kabou mounene, to sangana, to tika ba distraction, to luka to développer ma kam oyo, to tika la ba na biso. Parce que bato ba obunda dégage rwandais bazan écriture té o ba otike la bana ale ko bunda dégage rwandais rwandais lo bia okende ba otiela o botchwanien ale ko mo bunda esusu dégage botchwanien ba longo esusu botchwanien ba tchele o ugandé a omwete bazo lexabino ba tant parce que mutazo ko cha ba tukou mutche ba rwandais za union européenne bo yo lo bunda na union européenne yo lo bunda dégage rwandais so longa bitumbana o longa té tu vas gaspiller des énergies. Si européen sur la monique était bon l'amour qui m'a cassé vos os déclaré vos déclaré à okende à chez Rwanda stop abimise abino camouflage monsieur yaba Ougandé ou bien Namibien parce que abata masiko na kacha batu mwindu azoko sanga au sakana na batu mwindu nyos akoya pa Ougandé à chez koto ya hier koto à chez autre trouble pour bien exploiter et contrôler toute l'Afrique à ce qu'on bissotoye na communauté internationale africaine pour tout ça mbisa union afrique européenne pour tout ça que bino bosali communauté internationale qui t'a voté nana voté bino na voté bino pour bochango communauté internationale européenne parce que communauté africaine pe internationale yé pour épekisa siko yo makambo ba européenne bazo sala violation ko kanga ba président africain pour que na otia bango kuna na ai o tozo benga CPI donc siko to epena CPI ya batu mwindu pour to kanga siko ba européenne yo so basali destruction bosali ba milinga likolo bebi si likolo to ko kanga bino boya ko répondre na cour pénale ya justice africain. On doit déjà que Kimbangu abatami na kacha ba makambo nyenzo leka a kosa la transformation. Ye mutaza na kacha ba politiciens nyenzo ba otambu Afrique. Ba otambu abatambu batambu ba potena na mundele ti ba yo kombo na gete Paris timoto oke nango ça ne va pas. Mibe kwa na ka mundele simbi sel bango azo diriger bango ya ngwana e ko kanga mundele to kosambisa eke o déplacer ki batu na droit ya banane. La transformation zo ya Kimbangu a osala makambo na epona mkola lelo. Tosuki wana nzamba bakoko apambola mutu nyonso tupe azana biso nyonso tozane bele mais to andoka bolaka ndam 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 mpona tokolisa bwanyana mayele abo moto na biso pona tozala na détermination koyeba nini tokosala lelo na lobi et pona mkoa lelo tosuki wana tokutana samedi et le 10 septembre nde tokofete fête ya mvuluzi Kimbangu 101e édition. Kuna na mbanza sanda, tokobeta masolo ya mbanza sanda, tokobeta masolo ya profesi. Oo mvuluzi Kimbangu atika ki, pasi to mwenye batu mwende bele, bazana ba profesi wana, me ba profesi wana, wazana mweza mwenyato, ba trika trika. Biso shiko toota mwana, vwe makambu, pasi ke mkolo wana le 10 septembre, to benga ango, la fete ya determination di parcours. Parce que Kimbangu a déterminé qui parcours. Donc, na mkolo wana le 10 septembre, pour tout bénéficier de l'énergie, il faut tout ça rendre le sambo ya détermination et la continuité des programmes. Ya ngo. Le sambo ya détermination et la continuité des programmes. Parce que, mouti na mino moubi, kisi na mino Kimbangu a ye. Alla ki bino, ke mouye makam nyosu boko sal. Boko sopana, boko ndimela yezu, boko kumisabana Israel, mais boko telengana. Nasima ko telengana boko ke ba Europe pona ko envie ba peuple mususu mais bobo sani bokasi ya bomoto na bino mais ba parcours wanyo su boko sala e ko me mabino bo comprendre ce que a donc tozo telengana pour rien to bosani makam na biso ali fo tozonga ne to kozonga ba lobe prophétie te ke o Kimbangu lo baki to ko kende poto to ko joa maele to ya kozonga lango poto to ngamboka ba africain baza kuna na poto ba sali ba 20 ba 30 ata moko ta ju maele ko lamba libende
sikoba me batwa lo bakako te to yaki poto poto zo maele to kende kotonga mboka te otonga mboka na maele ni maele babaki yo kotambola pona o sa ba découverte ba découverte ande ko mema yo oye ba siko yo d'où vient pas sinayo pas sinezo ya parce que otiki ba trou ba bikolo msu ye ko vande ya biloko nezo ko piye ango ayo zo kende ne ko sopa na banseniment ba lakisaki yo o koma kwamvie ba misusu yango zo lekana ali fo zo nga siko na realite bo moto na yo pona obikisama oboyi bako kofimbo akekele osoye na Kongo nza na libumu ndeko ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba bible obebi bakoko na biso baye bakinzambe na biblia teo bakoko na biso baye bakinzambe na biblia teo bakoko na biso baye bakinzambe na koranike teo bakoko na biso baye bakinzambe na minoko nyoso ya Kongo bakoko bakongo babelela kiye nzambi ya mpungu tulendo bakoko baluba babelela kiye mvidi mukulu ndeko bakoko bakuba babelela kiye chema unga mbunga bakoko bangala babelela kiye ole nkumunza komba ndeko oh, ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko ni nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba koran obebi bakoko na biso baye bakinzambe na koranike teo bakoko na biso baye bakinzambe na torateo bakoko na biso baye bakinzambe na torateo bakoko na biso baye bakinzambe na tamuleteo bakoko na biso baye bakinzambe na minoko nyoso ya Kongo bakoko libinza babelela kiye nyamolo ibanza bakoko bangala babelela kiye ole nkumunza komba bakoko tetela babelela kiye onyashongo ndeko ndeko oh, ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo ndeko na nga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko ni nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba bible obebi bakoko na biso baye bakinzambe na biblia teo bakoko na biso baye bakinzambe na biblia teo liloba liloba ya nzambe libongisi yo na message liloba liloba ya nzambe libongisi yo na message ekoya mvuluzi kimangu na nguya ya nzambe bilembo ya mokili bikomonana mangomba ya mokili ekopanzana ndeko zongela nzamba bakoko na yo yoko jala wapi ae ae tango ye koki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babo na mina ye oyo tango kitako otokozela kimbangu na Kongo oyo tango ye koki baindo nyoso tango ye koki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babo na mina ye oyo tango kitako otokozela bakoko na Kongo toko yembela kanzambe oh ya bomoi oh ya nguya boya to yembela ye toko kumisa kanzambe boya to kumisa nzambe tangwe kokito yembela nzambe boya to kumisa ye oh boya ka banso to kumisa kanzambe ye anjali na bomoi ya seko boya ka banso to kumisa kanzambe lokumona biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka banso tokumisaka nzamba bakoko na biso bana Kongo boyaka banso toyembelaka nzamba bakoko na biso bayindo nyonso boyaka banso tokumisaka nzamba bakoko na biso bana Afrika boyaka banso toyembelaka nzamba bakoko na biso ya intangu yinda lukufi intangu yinda lukufi nzambi mukwisa va Kongo mukwisa landa baleka meno ya itango ya levo vuvudila kimbangu vakongo bayindo nyonso ina lukufi ya itangu inda lukufi nzambi mukwisa vakongo mukwisa landa baleka meno ya itango ya levo vuvudila kimbangu vakongo tunayimbidila mfumu kwa nzambi ya pungu wiza tuimbila kwa tunabaka moyo vanza wiza
tuimbila ko tangwe ngangu kabaka moyo wiza wiza tuimbila ko oh wiza jo mfumu jena jadi nene pe ngeyu asola musala salukyo ija unge kunde fina makwanza mbya moyo Lusinguna niko musala salukya nise wenda moyo zibula sola babomba zimbala wenda moyo zibula wasola babomba zimbala oyo tango tango yekoki bamindele banyokola kilo poso moindo bamindele banyokola kimvuluzi kimbangu bango bakanisa kiyake ilibela bango bakanisa kiyake ilibela vuluzi azongi na Kongo mindele bakimideze kimpavita zongi na Afrika mindele bakim omvuluzi kimbangu lokumuna yo nzambe asungayo apesa biso nguya potolonga bango e Lokumuna yo nzambe asungayo apesa biso nguya potolonga bango bamindele banyokola ki mama kimpavita bamindele batumba ki mama kimpavita bango bakanisa ki yake ilibela bango bakanisa ki yake ilibela kimpavita zongi na Kongo mindele bakimideze kimpavita zongi na Afrika mindele bakim oh mama kimpavita lokumuna yo nzambe asunga Yo, apesa biso nguya potolonga bango e lokumuna yo nzambe asungayo apesa biso nguya potolonga bango moindo lamuka na pongi moindo lamuka na pongi lamuka lamuka moindo lamuka lamuka oh lamuka moindo zali Kolala, kolala, kimbangu wa bengi yondeko. Boya totonga, kongo ya sika. Oh, lamuka, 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 moindo, lamuka, lamuka. Oh, lamuka, moindo, zali. Kolala, kolala, kimbangu wa bengi yondeko. Boya totonga, kongo ya sika. Kongo ya sika elo bamango ngele oh kongo ya sika ya bana bilaka oh kongo ya sika ya loposo moindo moya totonga kongo ya sika oh lamuka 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 moindo lamuka lamuka oh lamuka moindo zali kolala kolala kimangu abengi yondeko boya totonga kongo ya sika Kongo ya sika ya ba mesaje, oh, Kongo ya sika ya mama kimpavita, oh, Kongo ya sika ya mama wanzile, boya totonga, Kongo ya sika. Oh, lamuka, lamuka, lamuka moindo, lamuka, lamuka, oh, lamuka moindo zali, kolala, kolala kimangu abengi yondeko, boya totonga, Kongo ya sika. Papa nalo mame yufula kabeto yoyo na nzamba banzenza sambu na iki ndombe menyo kwa makaka Papa nalo mame yufula kabeto yoyo kimbangu kele nani awana kongo kimbangu kele mvuluzi ya bandombe kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya mokili mabimba alelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele nanyo yo kimbangu kele mvuluzi Kimbangu kele nanyo yo, kimbangu kele mvuluzi, bilenge kimbangu kele nani. Vuluzi kimbangu kele ya incha mvimba, ah, lelele. Vuluzi kimbangu kele mungiri. Kimbangu kele nanyo yo, kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele nanyo yo, kimbangu kele mvuluzi, bapapa kimbangu kele nani. Vuluzi kimbangu kele ya incha mvimba, ah, lelele. Vuluzi kimbangu kele mvuluzi. Kimbangu kele nanyo yo kimbangu kele mvuluzi Kimbangu kele nanyo yo kimbangu kele mvuluzi ba mama kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba alelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi Loposo moindo boya kato yembela nzambe bana kongo boya kato kumisa nzambe nzamba bakoko na biso nzambia mpungu
Kimbangukele mvuluzi. Kimbangukele mvuluzi. Ba mama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele. Yamokili mobimba alelele. Mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Ivulule numala shuma shangu shima yami. Kafunga kami kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu walingile azeitela yashi. Yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami. Ivulule numala shuma shangu shima yami. Kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu walingile ngofile koka makeke. Yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami. Malam vulule, tila mina chami malam vulule wayo, tila mina chami malam vulule, tila mina chami malam vulule wayo, tila mina chami malam. Ivulule numala, kimbangu ningi kukula yami. Mama nzinga walingile, mama mafuta ningi kukula yami. Mama kimpavita walingile, kongongo file koka makeke. Mama gotima walingile, mama makeba ningi kukula yami. Malam vulule, tila mina chami malam vulule wayo, tila mina chami malam. Tozo clôturer na losambo ya continuité détermination, ya continuité du parcours topé, ya continuité des programmes. Par rapport ya date ya le 10 septembre 1921 et samedi au toko fêter 101e édition ya anteke ya détermination du parcours pambaté. Le fait on voulu ce qui m'a appelé prophétie na ndenge to kotambola ndenge makambi nyonso ce kozaba na ba okende misu ba okufa na kuna ba kozonga te misusu ba koya donc a déterminer déjà vie na ngalo makambi nyonso ndenge kozaye mtablo a définir a kyan ce le roi tozo linga koye ba ete to ndokuta ngana makambi ezo le kala biso pe to sosola te pourquoi le kambo e salami na po to sosola makambi nyonso ya vie na biso photo kota bozindo ya koye ba mvulusi ki m'on pe ko reconnaître e. Obele la kaye partout tozo tambolande basistance e kozala pona abikisa kabiso liboso ba makama o bato mabe bazo ko préparer jour et nuit na kata bolale pe bolamu ki na biso parce que to baye déjà que liwa o bato bazo ko kufebele lelo ba jeune eza liwa nzambete a pasteur boti ko kosa biso muta kufi boye ote nzambe yo mopesi yo moju akokisi ta na ete jamais bo kolo balanga joana eza fausté parce que biso to tambola soki accident liwane za ngate parce que mundele mutasali mutukana na demagogie ndezo ko boma mais ngana ota mwana mutuka mais liwane ko zwa ngate parce que biso to yesu na puissance divine ya ko empêcher ba mort subite ba liwa o ezali déterminé na nguya nzambe te parce que liwa eza nzambe ezali mutu fois si ça ba cycle nae mutu fois ko mamubange nde bo mola bana ba kufa ba bebe oboti mwana kufi yebage ake ya maboko ba zabolo ba juye ba ke tiens na monde diabolique po ba yebike un jour yo so za problème mabota o ke ko luka muzemi ba banganga le banganga ba ko collaborer na esprit négatif esprit diabolique al ba ke zo mwana wana oyo o akufa ki mort subite ba koma ba rescaper des morts dans un bon jour to côté ya uniquement ba rescaper des morts dès to lobai déjà que ba mindele to pe ba tu ya solo ka ba to ba osela makama molili bakenda katina ba salon ba coiffure place ba okata biso ba suki bazo zo ba suki wana donc bazana ba kiri na bango batinda ka bakenda tina ba poubelle tina ba salon ba suki pour ramasser les cheveux o bato bazo kata bazo ke sana ngo misala bazo ke na ba hotel bazo lokota ba o tozo benga lokola ba préservatif o eza déjà utilisé na ba supermatoïs na kati bazo ke reproduire na ba monde diabolique donc il faut ça l'attention to ye ba ndenge ni to kenge la bo moto oyo pona ba bébé sa biso te parce que monde diabolique eza na facilité ya ko joa super mais mutu o abwaka ki na préservatif le roi eza na ndambo super mais kuna ba ke na ngona monde wana ba ko benda mukongo na onyoso to ba ko bendo mabota nyoso a partir ya ndambo ya super mais na o ba jui na kata capote c'est que na kata capote ezali na liquide mombo na kati babengi yango liquide sentimental. Siko kapote azoko bebisa oto azoko benga lokwa peni ya bana mibali parce que ba tie kisi moko kuna kisi wana ezoko uta na production ya planète Mars. C'est que kapote auti na planète Mars bazoko sa te ba tie protection pona ba sida pona ba makambu boye menzo kande ba tie yango ezoko détruire peni ya ba africain ya bana mibali wo baza ba africain bazo sela yango to kopesa ba secret nini wo bakoko na biso ba sala ki pona ko se protéger contre ba pénétration ya ba malade wo ezali o to zo benga transmissible ok uti koto eye koto mais
biso toye kaka ko sakola bo sembo na nzambe parce que nzamba pesa biso ba prévention nyosu devant bo obstacle to devant ba bilo nyosu to okuta nango mais aloba kito sala bilo ka kitoko oye ko batela biso mais batu ba sali ba bilo ka demagogie zo ko bebisa susu batu to ko lobela ngo a la longue peso botali carton ya capoche ya préservatif bo mona ngo ezana signe moko ba dessiner cercle ba tie flèche likolo voilà ezali signe ya planète Mars oba mindele bazo ko exploiter na kata négativité. Ce qui est le cas, c'est que la planète Mars est une planète qui a pris sa décision. Elle a pris sa décision. Elle a pris sa vie. Elle a pris sa vie. Elle a pris sa Mars. Elle a pris sa bongo. Donc, elle a pris sa vie. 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 Elle a décision. Elle a pris sa vie. Elle a pris sa mardi. Elle a pris sa vie. Elle a décision. Elle a pris sa négativité. Elle a pris sa vie. Elle a pris sa vie. Mardi. Bazasko milimo ya justice ya démagogie ya au contraire bola mwanzambe mais biso ko esprit na biso ba travailler na mardi pe bazasko justice ko défendre ba tout contre injustice ta la sur différence oboyi ba koko fimbo kekele o soye na Congo nza na libum nzambe ya ba koko na biso nza komba olen kumu abanzoli nzambe mpungutulendo ya mbanza velela to bele lion na nzela ya pasi nyonso ba koko bwa biso ba monaki pona bolamu ya mokili mobimba na tina ete tobikisama na nyonso peto sepela nanza komba olenkumu elongo pamba te alingaki biso batu utakala yango wana akabelaki biso nyonso o tozali nango moyi mwa lelo bakoko na biso nyonso ya petwa oba mikabaki mbeka pona koluka ya biso lobiko ya bileko ebele tobele libino nyonso nanguya nzambi mpungutulendo ya mbanza velela. Bola kisabiso bokasi nabino. Nanzela ya pasi nyonso bomonaki. Bona kolongo labiso katna boumbu. Ya bazabo lope. Koluke labiso bolamu ya libe na libela. Bolobaki yango polele ete. Bokongalisa mobimba ya bomo ipe ya bomoto bwabiso pona. Tondi mama na mokili mobimba. Toche matambe na biso, na bisika ya bilembo, ya pasi na bino, lutendele, matadimayo, pe bipai na bipai. Pona atola tabokasi nyonso, bosalelaki, bozalaki na yango. Natina ete, toko kisamokano, ya misala onza kombo ole nkumu, achaki kat na bino. Pamba te, pinzoli, na bino motangaki. Pona kolongi sabiso, bakitaye na bino. Kati na babitumba nyonso o etikali pe ezali ko ya liboso. Natina ete mabota nyonso ya loposo moindo pe ya mokili mobimba ekangola masolo. Tobele libino nyonso na mupepe ya peve ya Congo. Pona kotombola, pona totambola na, pona botambola na biso elongo. Pona toko kisa mokano. Ya mae nyonso bolobaki na kombo na biso bakitaye na bino pe na kombo ya nzakumba olenkumu. Ndenge abongisaka pona eleko na biso batu ya lelo. Pasi nyonso bomonaki ezalaki ndele nzela ya bitumba oyo ekopesa biso elonga ya nyonso. Tondimi ya solo ete bozalaki na nzakumba olenkumu elongo yango wana botikaki babilembo. Na mabanga ya esanga ya mboka Senegal pe na mabanga ya ebale ya etando ya mboka Senegal to pe ngumba Senegal pona biso to mona nkembo ya misala nyonso bosalaki na kombo ya nzakomba olenkumu pe to simba bolamu ya bomoto pe ya bomo ebwa biso na maboko pe nyonso epesamelaki biso na nzakumba olenkumu. Bofongola mobimba ya bomo ipe ya bomo tobwa biso na bisika ekangama. Pona biso to lata nguya ya kokoba yenda na bisika bino bakokobwa biso bosukiselaki na musuni. Bofongola babizibeli nyonso ya banguya ya mokili mobimba. Natina ya kobebisa misala nyonso na soloka. Pona misala na bino etambola na kimia na esengonyos pamba te mawana bino
esukaki na suka ya pasi na bino. Nzakomba ole nkumu apesa kibino elike ya solo. Pona boye inabiso bakita inabino. Kasibino bopesi biso elike ya libela na libela. Ya bakitani ya bileko ebele. Oye koyingela pona kokoba yenda. Tobele libino nyonso na kombo ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbangu. Yantungunwa kya luenga. Batina ete tobuka minyololo nyonso oyo bakangela bomoi pe bomoto ya bayindo nyonso. Matondo mingi nanza komba ole nkumu pambate alingaki bakoko bwa biso. Yango wana apesaki bango mikumba ya kokamba pe kubatela mukili mobimba. Matondo mingi na bakoko bwa biso nyonso ya petwa pambate bazalaki na bolingo ya kolinga mukili mobimba. Yango wana nzambi mpungutulio nzambi nza velela. Atambolaki na bango elongo. Lilo banabino ezali nguya ya kozongisa la biso nyonso o tosila ekobungisa bobatela biso bisika nyonso tokotambolaka. Bisika nyonso ekani kokoma biso ya mboto cha matambe boleka na petwa na bino. Pona kosokola banzela na biso nyonso na tina ete moko na moko kati na biso akutana na bolamu ya bomoto na empwa sape asimba yango na maboko. Lokumu na bino pamba te bolukelaki biso bolamu ya kino sukate na tina ete totombola bisika bino bosukelaki na musuni. Pona kolenge la boye ibolamu ya bileko oye kwa yako tombola. Kolandisa mananyoso ya bisika obiso toko sukela. Etika la sebo ngoli lo banamine za lingu ya. Lukwa ma yebo na yeko telinga na telo kwa ma yebo na kata zamba. Kasi kukse la biso mukano ya mobimba ya bomo ya ipi ya bomo. Tuna biso pona to sepe ya nanza kumbe ilongo. Ilongo na bino bakoko ya petwa. Etika la sebo ngo obo iba koko fimbo wa kekele. Oswe na kongo nza analibumu. Totondo pona nzambi mpungu telio nda mbanza velela nzambe na nguya nyoso. Totondo po na bali kunzi na biso loposo moindo vuluzi kimbangu koko kimpavita mafuta mamanzinga pewe bazali ebele. Oyo ba misu totangi kombote kasitolobaki bango nyonso nde tozo benga milimo ya petwa o babundela kabiso pe balongisa kabiso. Na bamekano nyonso tu kasibiso tozanga eko yeba bango. Suite ya maele mabe ya badungula meso o waiki kochabo kabu wanikati na biso na bakoko. Kasimoi mwale lo biso teyoko fungula nzela ya bonde kuwana. Pamba te mvuluzi kimbangu nyoko wama kisolo kasinalute ndele bachake na tono. Alaksaki bilembo babwake nakati ama itono sude na sidi nakati kasiki mbangu wana abimaki libanda itono atambo likola Fleuve Congo. Elembo wana atike laki biso laki elembo ya alliance ya kulaksake bundeko na biso na nzamba wako na biso bako kabola ya ngote. Dawa baminde baka bole kwa nandenge na bango kasi lokwa bundeko wane zali liye na attachment ya cordon ambical na biso ya ngwande zo ya korelate biso. Vrai sens ya bomoto na biso pona toka bwana ba européen ndeto bikisama na nyonso peto géré bango nyonso tout na programme hein, réel ya principe na caractère o nzambe pe bakoko ya kala koko nzala mpanda ko kitegina bobatika ki pona tokengela mokili pona to éviter mindondo tope ba makama ya lolenge nyonso totondo. Totondo pona biso mo bilenga koto mibale mokili mobimba pe bae o bako ya sima na biso pona okoba yenda na bisika biso to sukela. Oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Kongo nza na libumu ndo pona mko alelo to suki wana to tombeli mokili mobimba pokwa malamu na kombo ya nzakomba pona makambo etali misala programme ya misala na biso to chaka yango na kata ba groupe pona mtu na mtu aza membre aye bandeni misala zo tambola parce que to bagili lo ba nzambe a biso za ba mandiate to za lo église a Jésus te to senga ka mabonja to senga ka mabonja mabonja ata bo tonga école bo tche bana bandimi batanga bafuta minerval wana za injustice nzamba lingi bilo kwa bongote. Parce que ben kolo wanyo su katolika tongi, eza mbonga mabonza oya chini ba afriken, azwina mokili mumbadong, azana dwa cha ekolo wana, ofele. Me lwa bo yiko chango ofele, ba komplike, president Fati, jishime zwe la baonde tobi ke toko evakie katolik na sol nabiso, ako kende kuna spa ke tangi sabe europeyen. Ansele mana tuwe kukufa, ba mbongo wala nyo stu, ba oza ligote. Parce que ba zaliba tre tre, oyo roma che wana pona kocha bulu yeke na servo ya bakonzi mwembo ke bongeza te ba denilezi. Ba kutino ba paste wanyos tu to ba gozala deloje na sol afriken parce que ba yeki na masonge ba tiki ba che ba tu ba zala na kidiba ya pongi alibango ba komiko betande o tozo benga masolo ya bana Israel ebung simso nzela nzo kande esengela yende to yeko la masolo na biso moko masolo ya batu boye ba bakoko na mino ba sala kanini. Boye banakata ba province na bino ba sous-sol makamni bokozwa makamwa ngwande tozwa na mosko to tangsa na ba école nyo sur Afrique pour moi la classe moi na Congo so tanga si ça juste spécialisation na parce que biso to pesa sko classe na biso les en ba spécialisation
Pour mutu azwa diplôme na biso par exemple école ya Kikongo mutu mwana africain nyonso andotanga ngo pendant 6 mois. OK na ona ba procédure ya milaimi la ito tanga ngo 6 mois ba pesho diplôme na ngo ba benga ngo elembetele. Okoti domaine mususu. Donc abiso do tanga sa school classe na biso na forme ya ba métier, métier na métier pour ba ma ba ba domaine. Pour mutu capable aux atteindre 5 métiers aussi métiers. Na ba États-Unis ba trois ba 5 métiers bazali. Autant la spécialisation, il y a un fonctionnel. Parce que tout le monde a une spécialisation, il y a un métier dans autant là. Parce que tout le monde a une spécialisation, il y a un métier pas européen, et ça a toujours une limitation. Jamais, il y a un métier qui a fabriqué l'aluminium. Nous avons un aluminium, mais nous avons un salle. Mais nous avons un salle à l'antenne. Mais tout le monde a un salle à l'antenne. Nous avons un salle à l'antenne, mais nous avons un salle à l'antenne. Wana bazo bengango a oeza biloko ya artisanal oezali na basses mais makamango ya ngwana nde gouvernement fa bimisa mbongo azo ke sa ba gaspillage na ba Europe azo jula ba solution te pour rassembler ba to nyonso ba ba domaine naturel poto ko tchabon sko na ba orientation de to buka mbuma ya ba revenir ba maelo bazana ngonde e ko pesa biso ba industrie e pesa biso ba usine soki yo sko zo kanza ke Europe nde mto pesa usine pour la ba cuivre o kosi po ya zo bikela wana. Il y a une loi qui est une loi impériale. L'impérialiste est une loi. Les produits sont des produits qui sont des câbles. Maintenant, on a un câble. On a un câble. Na ba otozo benga ba puissance topé ba otozo benga lokola ba capacité atomique ya chaque matière ndé tobeke cuivre azana 34%. So sho ba sangisié na étain azana 24%, sko cuivre ya 34% na étain ya 24% et pe sa biso 58% sko degré ni na moto oyo lambela deux matières wana po osa la bronze parce que bronze ba sali eza matière première étain mais eza mélange à deux matières premières otobengi cuivre na étain. Soit étain à 24%, cuivre à 34%. Nous avons une balle à 58%. Soit 58% de cuivre na étain au lambango na capacité à monter combien na four na yo. Pour essayer de soudre, après ça, liba moule na argile pour na ko couler sur quoi liquide ouana ou ezagi transformé. Donc, mon camarade, nous sommes troyés collants, mais mon camarade technologie, y a pas secret, on doit penser à un groupe na biso au bas membre basali. Apa makamwana mwa eto lobango aizate po ezana bato belé amaele mabé o baluka ngo po na ba kende ko dondwa na ba individualité mais abiso to fonctionner individualité te biso to fonctionner comme ngela tikeli biso makambu ya rafia ona to sala usine ya textile soko to sa ngone to sa ngone la procédure administratif yango to ye to définir direction ya agriculture na kata direction agriculture et puis biso naissance ya atelier. Donc, si vous avez un fonctionnel, vous avez un atelier qui est en tambour. Vous avez un préparé, vous avez un atelier dans le monde entier. Vous avez un atelier dans Londres, vous avez un atelier dans Suisse, vous avez un atelier dans Congo, partout pour rassembler maintenant Rafia. Parce que le messager est le lobe, vous avez un Rafia, vous avez un boulot, suite avez un corps physique, vous avez un désespéré, vous avez un bendana, vous avez un corps de la Macambo. Vous avez un boulot, mais biso to holanda mobulu wana te tozo rassembler makamnyo so parce que to bi ke bato nyonso ba otelenga na mobulu wana ba ko lemba ba ko malimité ba ko zonga awa na kata kae de charge auto tambo anango e ko zonga sa mutu nyonso e ko discipliner mutu tu parce que classe c'est là qui témo la qui senda atiki biso c'est que faut continuer dans le cadre de classe c'est là qui té ba formation zo ya ba recyclage oyo e ko compléter ba mémoire na bato oyo batikala ki nakati ya kuwele la. Yango to yesko poto sala ba makambo wana nyonso tout ota mwane na ba strictie na ba principe na ba karakter. Na Rafia ota mwana desordre te. Oh sala Rafia kuna te kana ndenge na e. Wana ez individualite wana biso to yebi yango te. A biso to wana ensemble makam tue tambo la na kadre ya société. Rafia biso to ota mwusangwa asuko na direction ya agriculture sur base ya atelier. To zan ba mibe ko oto tche ndenge ni makam wane ko tambo la po. Tango to tourne si ça joana mbongo na ngo ya revenu ekota na kesa ya liloba ya Nzambe et na kata kesa ya liloba ya Nzambe e permettre biso to somba ka to bimisa su batisier belé parce que tisier zo uta ba ijofa na ba province pa ba kuba kuna na ba mboke belé a to so to zo batisi wana ezoya mba moto zo changona ba na ba base na biso
art qui tire au gérant ou après à distribuer dans l'atelier. Atelier tant que ça va art nions, tu vas art nions, toi n'est aux à la surveiller, puis bandeaux à rassembler pour un nini pour tout créer ce qu'on va miser ou et bandeaux aux à la y a bisson mon corps. Na ba visite guidée, na ba visite comptée, peut-être créer sous ba miser sous haut et permettre biso to peut-être créer sous ba maison d'habillement tout haut et permettre biso to te kisaka. Pombo ngwana et renforcer biso to développer makambo tissage. Donc tala makambo espro biso to joindre ngwa individualité. Parce que tout le monde qui bandako mongela tiki biso ba twalingi na bango ko sangsa makambo te pona to buka revenu ou ko développer biso al batuba weleli le roi molaki azate mutu mtu komo ke na ndenge na eme to bi ke connaissance nyoto batuba panzani nango eza limité eza mutu mo wazo kengela a contrôler batu nyoso donc azalo wa yaya na kata libota message nyoso ye biango wa ko ignorer etalier parce que ngazi ko na surveiller makambo nyoso tout na mo na mutu mo to wa ko ya ko passer ngai pona paka bwa bwanya na mail na bite ke na leki mutu batu. Mais dans le cadre de la liberté, on va dire que papa, si on a dit la vidéo, on va dire que le coup, on va dire que le kipulu. On va dire que le coup, on va dire que kipulu, kipulu, kipulu. Donc, tu vois, on va continuer à faire des choses. Donc, on va dire que la responsabilité est de surveiller ma cambo. Et on va surveiller ma cambo, on est dans le lobby que ma cambo, il faut que tu aies accès. On va dire que tu as un document de contenu. Wana ote ya na desordre altango ba otu na continuité ya makambo yo te ya ozanga continuité oyo rejoindre biso pour compléter au mémoire aba batu bazoko te ya avec accès administratif aba to ba travailler na ko ki pour le moment na ba le ka ba vidéo eza bazana accès muto azana accès te azana droit au te ya te onga mwana mangongele makambo ane zakate parce que bana mangongele bazaba messager te ba ote ya pourquoi. Si vous avez été à Macamon, vous avez été à Bayebi Macamon, bien été à Romain Mabatnabere. Si vous avez été à Wananga, vous avez été à Tanga, vous avez été à Kounande, vous avez compris que vous avez limité. Vous avez besoin de recyclage à cahier de charge. C'est que je suis bien tiki, et je suis la famille, et je suis bien malade, je suis sanctionné. Et ça, c'est que je suis bien tiki, et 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 je suis bien tiki, ba famille wana nyonso parce que soko ki pou la zate soko bana ki pou le pe ba koloba ah le roi mwana mangela zote ya mwana ki pou le pe ba ndote za ba des ordres yo biso soko to tika ba structure oye ko empêcher même bana na biso ba oye ba kete soki ki pou la zate ba tu ba continuer makambo za ba to ba collaborateur ba osa musana ki pou eza bana te po bana il faut ba ye ko la il faut to bimisa programme bana nyonso wana oloba eza bana na nga eza bana mangongele eza bana nyonso onga na oloba bona yebi musalo bien na mibeko oko kwa tikaki. Quand vous avez échappé à Koki, vous devancez dans la Macambo, vous êtes à niveau Nyonso. Parce que vous avez un message à Macambo, vous avez un message à Macambo. Donc, le message à Nyonso, c'est la bande à Macambo, qui peut déjà aller à Macambo, la salle à Tembele. Ça veut dire que vous avez complété votre mémoire, trouble côté, vous avez un message à Macambo, qui peut jouer un esprit, va compléter votre mémoire, c'est que, et vous m'avez dit, il y a l'équipe. Ok, tout ça, bon, là, mouya, bon, ça, ma cambo, bah, tiki, na libota, poto, se retrouver, na, mais, bah, tout, na, ma, elle, ma, bé, bah, comme, yon, me, mango, le, gola, bah, dispute, y'a, on, gai, na, kota, ananga, bah, dispute, wana, te, na, soit, na, nanga, te, na, soit, na, soit, na, moi, moutou, a, zon, na, devier, li, kambo, na, ou, ben, gai, bon, na, bah, numéro, na, bah, mon, yon, so, oh, bah, d'un, qui chasse, baza ba collègue baza ba mapasa na linga bango mingi me ngala bango tozo potana apo ebele ba yekola ki makambo malamu te na sima ko mangongele ba limba kota ba makambo msusu ba me mangolo ko eglise ki mbangiste po ba bungisa batu ya ngala ngala bango tozo yokana te meza enite ke ote ki pula kabwana ina ba masana e na na nini ki pula sali lilo banza me te ngasa lilo banza me te ngabe na zaka kuna na badara me a suko na bimili banda parce que to na ye awa famina mte futele nga mbongo. On a eu Maroc, après on a quitté France. Maintenant on a commis ah on a coupé un coup mangonge la bimeli nga ah nazar ganaï. On a coupé la ganaï et on t'a opéré sur ma camo ni songa na osala. Après on a habité à Beninga on a continué la distraction. Après ça ils nous ont mutaku faraté. Donc ils nous ont cassé n'engala kei na kei libella. Après ça ils nous ont été exposés en continuité à gofouni. Ils nous ont camu n'engé kimbanga bando pe sabiso ma camo. Oh y a enseigné le biso. A joué programme osala ngobo osala. Donc ma camo ni songa na otambola ah na osala. Yé moko mangonge mtala kisi. Mais si vous avez un programme, vous avez échappé à ça. Donc, vous avez déjà un salaire. Vous avez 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 un
Mais banani soko ba représenter, banani soko ba kabola yango avec ordre. Oui, comme même bat na orientation pour na épesa évolution na développement na tous les Congolais parce que Congolais nous sont en roya. Vous avez écrit na Tshikongo, hein. Et ça m'a rendu ngénine, batu ba kouwele là. Ah, ça 18 consonnes, 5 voyelles et sili. Ba signe arithmétique, batu bazana ngo, ba opesa. Mais ce que tu as comme ça, principe na ba caractère. Ba messager nyoso ba na principe na caractère té. Il y a écriture. Donc il faut pas compléter ngo. Nazolo baté pona salir baninga nazolo bake makambo tozo sala musala nga na osala eza pona ba messager nyoso bazana ba dara. Mais ah soko ba pesinga musala ya réforme parce que mon laxatika ki biso na corps physique makambo ekota e mobulu batamabe bazala ki po ba ndeko lo ba bikipulu. Ba koko moni makambo ndeto tambola batamabe bazali. Azagile msunga so na chemi beko mutu nyoso akoya eza n'importe ki ta o lekamba moko ekuta na ko mangongela. Mais eh moni na e moko zo seka bikoko. Makambo yo zo salo eza bien. Mais le roi Babagi est pour mon kilmou batika batunyons tout. Baya, bamouna ngai, parce que n'est au vanda boy, naïf sabino déjà que barousala nga mabe pour la makambo. Mais bobangelo ou morote, parce que naza esprit. Abano l'obelabiso déjà. Azoïb sape ma messager qu'en pleine matière, bozo bagenaïbi que n'est nazana bino boy batama bepe bazar. Et pourquoi on doit le makamouan? Donc, aye baki déjà bankamounyons tout. Et yemo pa yeba ngindeni makamangwe kozala yango abande ko empêcher ngai msupe to kokuta na boimateya abiki pou pe sa mutu nyonso tu akota na radio te pona enregistrement pona ko pesa batu nyonso tu baza pe na makasi ya kokomaka parce que batu bandu yaka che cassette azolo ba po malobane za ki vitesse yo zo ko malem so komi na 1 yede ya komi na 15 ayango so batu bandu yana ba ba cassette pona ko enregistrer ba tamu susu na opesa batu autorisation ma kote na ba cassette ba enregistrer mais ba tamu susu ayi singa bi batu ba pe ba kota ba cassette ite po na nini po azamo la kisa zo formé azo la kisa ke un mois pe fo bo komaka donc tala ti na oyo tozo lobela makambo tozo lobela ngona ndenga bwanya na maele seke yo muto zo bana na confusion zo kanisa ke ko ki pulu lokwa vanya na Maroc asali ya ye omikosi a ko ki pulu asali lo mote anga na otama na mobimba makambo mangela tika ki pou contrôler tout le monde et la batu bana badanga na contrôler bango. Alors, le bateau a gagné l'équipe, bango bien na boya bango na bi musalonga na osa il se bazo ko se faire partie pe ana kati mais faut batamwana énorme batamwana mibeko ya musala o batika yo o boya mibeko aux aller carter c'est ça musalonga na osala mais ezate ko na kipula sali ilo banzambe na ilo banzambe muta osala ye ezate po mangenge ezaka moko lukongo ezaka moko betando ezaka moko parce que to betando ko to ko fongo letando na France ne to zan etando na France. Tu as fait un Londres, tu as fait un mais ils ont une structure, ils ont fait accès à la pour habiter. Ils ont fait un désordre, ils ont fait un désordre, ils ont fait un commissaire, ils ont fait un désordre à France, ou bien ils ont fait un désordre à Londres. Pour enseignement, ils ont fait un désordre. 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 Aki pou la sali magamu na ete. Aki pou la zaka la continuité parce que na comprend déjà que batama bepe bazala ki ndeko mangela bandeko ko lo batama ya kufi batama ko mo wele la me ba yebite. A yango sko bo moni sko lo sambo izo ye banate po ko mangela ndo za ba lo sambo différent. Pour chaque jour toujours misala lo sambo za boyo ka ba video ba lo sambo za wana. Soso bandeko tuna biso ke o lo sambo sa ki komo la unin. Na na pesa ba réponse. Tanto bi ke ba message na kishaza pou batama la principe na caractère lo sambo il faut baye ba principe na ba caractère journal me crédit baye ba principe na ba caractère makamnyo su parce que mangonge le article biso ba principe na ba caractère pou to réussir li kambo suko ba tukuna ba da kishaza ba batama sa principe na caractère mais boko bebi sa makamu makamanza me basala nongo avantir te o utika na ndaku na yo o za principe na caractère te oyeko matimba mona lu kongolo bandi kote ya e matea bozo te na lu kongolo na badara ezali na détermination ya programme d'enseignement té eza désordre mutauti na ndagu na ye atéi mutauti na ndagu na contrôler ba maté ya nyonso tu eza désordre songa na linga désordre té na makamanza parce que makamanza meto moko mo chango désordre eza lokola bozo kimi sa présence nzambe bo ando ko tourner bo lata mikumba makamnyonso tu mo sale bando ko avancer té do makamanza mbé basala ango faut se contrôler ngande na lekaka na sale bino losambo na zo kengela pe tamboli na nga parce que mutauti sale baninga losambo so na makamwa mabé eza loko ozo ko zipa baningo ozo ko etufe baninga tsonga la olinga teke na ke ne pa mutu mo bozo tamba mabe na tika ele ka liboso nga sala asanga lo sambo se sanga na zo potana baninga kuna parce que tozanda ku moko babisinga famille benda naka me kata na kate donc ngai na zo potana batunyo zo bazaki chasa po babongisa
mais ça te gagne sali au yangai. Parce que bazota mwa na kombo nanga kuna voilà qui poule boye na boye. Mais yo atota mwa na kombo nanga. O je le remonte parce que suka suka batuba uluka ba yeba vrai enseigner mais za wapi. Suka ta batuba yeba place vrai enseigner mais ali. Jalousie na mine ko baksa maisus. Mais nga za ka jalo a mutute na linga baninga nyonso o to bandana na bangoli kambu. Oyo preva ne ke musalo nga na saga na za souci na bâtir accomplissement et concept homo laxastika ki pona ko gérer batu nyonso. Na sens vrai ya mibeko o batike la kibiso donc o comprendre comprendre o comprendre te akotamo na désordre otambo tiyo moyo ye bageza désordre lexi batan tango ozonga a recyclage ezela la mutu nyonso donc a bato tambola a olembi okeyi mukolo ozonga recyclage ye e biso kete talada choyo sukaki a il faut compléter au mémoire soko boyo tikali eza makambo a bonde la mutu te parce que eza makambo ya nzambe ya bakoko na biso nyonso oboyi bakoko fimbo akekele osoye na Congo nzana libumudo pona programme musala misala deja tozo sala nde tolobaye ke biso toye to somba ba terrain partout et le roi toye ki to somba ba terrain partout po to sese ba misala na biso to kozwa ba ouvrier ba osale la biso ba misala po to bi misala musala mangongele monana mais pour le moment tozo travailler na misala na biso par rapport ya mabele ya 10 hectares obiso to zwa kuna na plata ba teke to chaki ba pano pe to chaki ango on j'aime voulu zikimbang ya onsko tozo travailler misala na kuna na sima mikoleza koya to bando représenter évolution misala ndenge zo kende parce que babi to lobela bo nzambe mais to sala pe misala misala to ngai bando bota ba biloko biloko wana to ko chap ba structure ezali o ezali ke biloko na biso soke bimi malgré to te sapo na to en question budget mais membre nyo soza na droit ya ba diversité biloko to anderolona c'est que kongwa sika yo mutozo o travaille pour na Kongwa sika o aza membre na kata luba nzambe to ko améliorer vie na biso eza transformer na ba structure ya musala to tambo na ngwa recette ba bilo revenu ba bilo na biso na sto ando kozwa yo mutozo landa ya makambo oyo bando futa o salaire na yo kana kata misala na bilanga ba kochela ole msu saka fufu saka masangu saka loso eye na ndaku no potozo lo na yango soko ba chemi be ko mo bo ke membre nyo sou ando kozwa chaque fin du mois saka fufu saka loso saka masangu ba tomates ba biloko nyonso tout ozana ngosi ko nanda ko me ba pesi o dele il faut lia biloko na nyonso pendant 1 mois po so esilite mutuka ya kimbangu e bando otambola na banda ko ba tu nyonso tout o ba travailler na société kimbangu po na kozwa biloko ba pesi bino dele ya 1 mois so bo sisa ki yango te ba jua ngo ba ke bo ke lango ba mbisi na mazipa ba ke lesa ngo ba ngombe ba ke lesa ngo ba nyama po ba nyama pe to lia ngo faut to contrôler pe ba nature nino to ko pesa ngo ba mindele ba olesa ba ngombe ba chasser batu o bazo batu abafrika bazo lia bangombe o mundela zo tekisa ezo ke ko blonke na ba trompe po ani po ba ole sango ba carton ba ole sango ba chasser po bazangi matiti siko vwe ngombe ngone za kakuna na mboka bangombe be yo to lia libanda keba ezali monyato ezo ke ko bebi sanzo to kuna na kat a yango to zo lebela alimentation do to yena livre alimentation po mutu mwinda yeba ba alimentation ni o ya ole sanzo to nae po so ke correspondre ndo o joavi mulai mais le roi yo bungi alimentation ko molia alimentation ba tumususu to kosi la bandeko ayango sko weza tanto zo sosola deja luka o bando lia ka nefis ke ba natir na yo o lo lia ka biloko bazo sala ya bambangu mbangu e komela te yango mtezo pesa biso vi mkuse a suko ba fongwe biso miso ba bike nzamba saka biso poto za na vi mulai a suko foto telema to e ba suko ndeni to protéger maka mwana poto kenge la pe mabota na biso nyonso o boyi ba koko fimbo akekele o so na komo nzana libumuda na kongwa sika batu bando lia 9 kg 3 kg na tongo 3 kilos na midi, 3 kilos na pokwa. Wane zali programme déterminé en voulu skimbango a lobi na kati ya makambu o atikeli biso. Ke mwa na kongwe fo lia ka 9 kilos. 3 kilos na tongo, 3 kilos na pokwa na midi, 3 kilos na soir. Kongwa sika karem e zagate. Parce que bosa yba karem e sisi bino santé. E sisi bino poa. Mais ba solution ba makambu bosa li karem e zo mou nanate. O kompo ete geza pinichon. Mouta sali karem poa zwa visa poto. Tanga vi visa poto akene église na ya tatoli kuna ah nzamba pasteur kutino azama lampo apesinga visa na kepoto akepoto akomi na sentinel akepoto akomi na ko chocolat bakoko ba mindele mais bakoko na omoko ozoko ko chocolat bangote ozomona nkele yo ke chocolat bakoko ba tumsupo ba chembongo kuna labo makamwa nyo seza pena ba bilakeli mabe donc soko sambeli na kati église mon songolo sali ba carême ba pesho visa ezaka volonté nzambe to pesaka ka procédure o yo sali administratif ça n'a rien à voir kuna ya koloba ke o carême nangane na saki nde pesinga visa te administration e sali ba makambo ba visa ezo sa commerce
so yo ki rempli ba procédure ba kosenga yo opesi nde ba kopesa yo visa européen azo boya kopesa visa facilement pa ya africain parce que ekoya ko compliquer programme o ya salaki ya vie sociale o ya zotamsa kuna parce que la minute yo déjà ba africain nde ba jo ko tonda kuna programme ane komi keba keba ya to pesa ka prophétie to binde donc nde bo to koma na tamoko europe ko bloquer makamba ba sédic a futa suba na te aza si charger nga zana. Donc, la loi, si que y a un avantage, il y a un poto, il y a un kango. Il y a une réalisation, il y a un zoya. Mais le roi, il y a un zoya, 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 il y a un a commis donc à l'ingo comme asuko donc il est déjà zobima mais batuna bazo sosolate ba misu bazo banga ba misu bazo tala ce makambo bokoka mais o ezala ki o ezo sengezala katokoka parce que ezana bato ba kota musala na za milimu ya bakoko déjà bazo bundisa ba mindele mais biso to mutozo yebate o to pesa bakoko mu Congo maintenant ba frappe ya physique e kobima to ye ba suko ya te o ezaba koko na biso po ba komila ki sape po to ye ba ke ba ngone mba frappe mo kili po to zongela nzela na bango. Donc, tu as là, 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 tu créer vie sociale. Il y a un peu de temps, tu as là, tu dépanner vie na biso. Tu as là, tu as là, tu as misala tu as là, tu as là, salaire et tu as là, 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 tu as Congo tu as là, ba Vital Kamere, bana ya ba Fayulu, bana ya ba Tshisekedi, bango wana nde ba futa mak. Ok, budget est à Congo. Bon, ne dis-moi pas gouvernement. Bon, ça, là, un groupe de gens. Oh, bon, simbi gouvernement, y a politique. Bon, tiens, car, bah, loi, moi, bon, si, bah, c'est pas, n'a, mais non, bah, fout à ma gare. Mais, biso, peuple, peuple, n'y en soute, fout à ma tête. C'est l'injustice. Y a un qui m'a attendu, biso, ce côté, y'a pas dans Congo, mon bimba. Bon, mais, moi, il faut que Congolais, n'y en soit, je l'ai, bon, mais, à, je vais revenir à salaire, n'a, et n'a, qu'à, bon, mais, moi, n'a. Donc, toi, y'a, tu reportes à la macamo, n'y en soute, tu reçois, on le voit, on le voit, mais ça, toi, tiens, mikanda, sika, Congo, sika, alobi. Mbongo a cuivre oye bima na katanga. So to teke libe européenne parce que ba wando ozongo soute keke nana Italie te tozo bloke ban kamion sou. Ba ozongo soute. Ba makamo tolo babo landa kama lo batozo lo bapo yeko kokisama. Toko kanga ba frontière. Ava yo mundelo ya kozwa vilo na biso. Il faut o respecte mibe ko biso toko cha. Eza yusus na ba lese alete. Siko kongwa sika esko na ba mikanda oyo. Azo cha mibe ko pou surveye le Congo pou surveye l'Afrique. Pona ou la sekete. Cuivre oye bima na katanga sou ekei. Batekeli ba européenne mbongo atango ezongi ekota na kasa l'état mais mwana mboka il faut se retrouver na reveni ya cuivre wana bimaki endambo mbongo etikala yango ba bongisa la province ya Katanga biloko yango bima la ba Congo ekoti na kasa mboka na reveni nango reveni ndambo futi mwana mboka nyon sojui reveni na ye ya salaire ndambo ya mbongo ba bimisi ba ketonga province ya Congo central ba tie courant partout ba tie makadam ba tie partout eza na complexité ko ba place mususu mwinde za te bo wana tu wana za mundele mtazo saba manevre wana po soki ba konji wana ba sali bongo ya ko za na impact te yango azo ko tia bulu yeke na mitwa ba konji soko foto sunga ba konto sunga ba sona nzela losambo losambo tozo ko sala ka union za ba énergie moko ya makasi. Oh, mais dans les bails, bagues, surtout, bagnio, belle, la bakoko, nabiso, na minongo, nabiso, lumière, egoya, toko fongwa, mana makambo, bah, on va compliquer la vie, nabiso. Ya, on va andeo, pexa, so, bokoko, za bondoki. Bolandango, te, oh, te, bolanda, makambo, bakoko, na minote, fou, bela, ande, obiso, de l'axi, non, des abien. Nzo, ka, bache, bino, la contact, na, ba, diable, bako, yoka, bino, te, pas, na, mendo, bak, sa, mabutu, pe, moi. Ya, on, so, ki, manga, yoki, ma, watin, di, biso, skoto, na, balo, sambo, wana, nguya, neto, osala, ango, boe, bespra, bakoko, ezo, tambo, asko, partout. Oh bah toi bon ça accident moi bah bon ma bateau belle n'est toujours belle a déjà bah milimo oh anguilla ce qu'on voit et ceux qui ont renversé bah mitamboana donc le sang mon absurde déjà ça là parce que bah quand on va ça là déjà bah dans la traverse à combat mais bah nous on est bien surtout quand on a reconnaissance bah oh bah quand on a reconnaissance bah quand on va tout ça bah on anguilla bah on joue responsabilité à Congo bah oh bah donc quand on a couru dans le combat politique bah on joue le roman roté parce que et bah dans la et ça a énergie bah dans le baga angala na mayele angala au sala boy. Même si on va pouvoir, mais les athées, on ne va pas mounder. Mais abiso de l'eau, mais l'eau, tu es dans le monde, on ne va pas mounder, tu es gérer comme on a maillé là-bas, on a abiso. Mounder là, on a dit, tu es que les locaux, on a pris abiso de tché. A que bon, ça m'a dit, parce que tu as discuté, tu as essayé l'acceptation de l'Amazonie. Exact. Donc, il y a eu l'Amazonie, on a joué aussi ça, abiso, on sait que l'abiso est sili, tu as joué abiso, mais abiso a un accès à aucun côté, tu as joué à Zambanaïté.
Pozi kota nga sisa ya biso shkodi. Eko mandeni po bape sabiso o ya bango. Eko manaba naba obligasyon mongo bwe bako yepso koma pede. Po bape so biloko Amazoni. Donc toza la fière na o bape sa ribiso. Me to la musab esprit na biso to tcha mibeko. Po to se retouve bo mengwane mona. Na so to tcha mibeko te to landika ba politisyen. O ne ba o me mamoki mboka. To gomo na ba avantir. Mais le roi Nzambe a la kaki génération na biso. Toli qui a quand Nzambe o nda zo kende ko bimisa biso na pasi o ewumeli pour na to comprendre vrai sens ya mobimba ya bomoto pe ya bomoi na biso oboyi bakoko fimbo kekele o swani na Congo nzana libu muto tombeli tekema epoko kwa malamu na bakoko nyosu ya mokili mobimba Nzambe bakoko aza na biso nyosu elongo lilo ba Nzambe bomo aseko o ya bakoko na biso